Und ich bin Gott von ganzem Herzen dankbar, dass ich heute Abend in eurer Mitte sein Et je darf. suis de tout mon cœur reconnaissant à Dieu de ce que je peux être parmi vous ce soir. Ich war schon einige Male in Paris und Orléans bei unserem Bruder. J'étais déjà plusieurs fois à Paris et à Orléans chez notre bien-aimé frère Inodi. Ich bin schon jahrelang in vielen Ländern des Ostens gewesen, Ukraine, Usbekistan, Russland. Déjà depuis des années, depuis longtemps, j'ai été dans les pays de l'Est de l'Europe, en Ouzbékistan, en Ukraine, en Russie. Und dieses Jahr hatte ich das Vorrecht, im Iran zu sein. Et cette année, j'ai eu le privilège d'être aussi en Iran. Aber ich war noch nie in Afrika. Mais j'ai jamais été en Afrique. Und darum bin ich dem Herrn dankbar, dass ich heute in eurer Mitte sein darf. C'est pour cette raison que je suis très reconnaissant au Seigneur de pouvoir être parmi vous ce soir. Ich fühle mich einfach hier zu Hause. Je me sens ici à la maison. Und wisst ihr warum? Et vous savez pourquoi? Ich kenne eure Mentalität nicht. Parce que, bon, je ne connais pas votre mentalité. Ich kenne eure Sprache nicht. Je ne connais pas votre langue. Und doch sage ich, ich fühle mich hier zu Hause. Mais malgré tout, je dis que je me sens ici vraiment à la maison. Und wisst ihr warum? Est-ce que vous savez pourquoi? Es sind nicht die Äußerlichkeiten, die uns zusammenführen. Ce n'est pas les choses extérieures qui nous conduisent à nous réunir ensemble. Es ist unser Herr. C'est notre Seigneur. Und wisst ihr warum? Et vous savez pourquoi? Weil er gesagt hat, Parce qu'il a dit, ich will meine Gemeinde herausrufen je veux appeler mon église à sortir aus allen Völkern, Sprachen und Nationen. de tous les peuples, les langues et les nations. Es kommt gar nicht darauf, wo man ist. Donc ce n'est pas l'importance d'où on vient. Wichtig ist, dass der Geist Gottes in unserer Mitte ist. Ce qui est important, c'est que l'Esprit de Dieu soit parmi nous. Bevor wir in das Wort hineingehen, Avant que nous entrons dans la parole, möchte ich noch ganz herzliche Grüße je abgeben voudrais encore remettre les salutations fraternelles von vielen Brüdern und Schwestern aus der Schweiz. de beaucoup de frères et de sœurs de la Suisse. Sie haben mich beauftragt, euch hier zu Ils grüßen. m'ont demandé de vous saluer ici tous. Und ganz, ganz herzliche Grüße Et des salutations très cordiales von Bruder Barillier, du frère Barillier, von Bruder Etienne du Genton frère Étienne Genton, und Bruder Frank. du frère Franck. Ich darf sagen, dass wir alle sehr eng Je peux dire zusammenarbeiten. que tous ensemble, nous travaillons très étroitement ensemble. Seht, und diese Grüße ausrichten ist für mich keine Pflicht. Et vous voyez, de remettre ces salutations, ce n'est pas pour moi une obligation. Sondern es ist ein Ausdruck der Freude. Mais c'est une expression de joie. Eben weil damit zum Ausdruck kommt, Parce que par cela, il est exprimé dass Gott wirklich seine Gemeinde auf der ganzen Welt hat. que Dieu vraiment a son église dans le monde entier. Seht, ihr seid hier, wir sind in Kinshasa. Vous voyez, vous êtes ici à Kinshasa. Es gibt viele Geschwister in Zürich in der Schweiz. Il y a aussi beaucoup de frères et de sœurs en Suisse, à Zurich. Es gibt viele Gemeinden in Russland und Il y a in aussi Ukraine. beaucoup d'églises en Russie et en Ukraine. Aber Gott hat gesagt, in Mais Jesus Christus, Dieu a dit en Jésus-Christ, als die Jünger fragte, für wen halten mich die Menschen? alors qu'il avait demandé aux disciples, pour qui est-ce que les hommes me prennent? Und Petrus sagte,
Et Pierre a dit, Mpe Petelo alobaki, die einen halten dich für Elia, les uns te prennent pour Élie, bamoko bakoloba ete yo ozali Eliya, die anderen für irgendeinen Propheten. les autres pour l'un des prophètes. basusu po ete ozali moko na basakoli. Die Menschen dachten über alles. Les gens pensaient à toutes sortes de choses. Bato bazali kokanisa makambo ndenge na ndenge. Aber dann kam die Mais Frage, ensuite, la question a suivi. Kasi nsima motuna omolandaki. für wen haltet ihr mich? Pour qui me prenez-vous? Mpo bozali kokamata ngai lokola nani? Und die Frage ist auch heute Abend die Et gleiche. la question est la même encore ce soir. Mpe motuna ezali moko moko na poko lisusu. Für wen halten wir Jesus Christus? Pour qui est-ce que nous prenons Jésus-Christ? Yesu Kristo mpo na biso azali nani? Und ich glaube, wir alle können antworten, Et je wie crois que Petrus tous, geantwortet comme hat. Pierre a répondu, nous pouvons aussi répondre. nakanisi ete banso lokola petro ayinaki tokoki koyanola. Du bist der Heilige, der Sohn Gottes. Tu es le Saint, le Fils de Dieu. ozali mosanto mwana ya nzambe. Und dann kam gerade die Bestätigung von unserem Herrn. Et justement, la confirmation est venue de notre Seigneur. Mpe solo botatolami eutaki epai na nkolo na biso. Nicht Fleisch und Blut haben dir das geoffenbart, Ce n'est pas la chair et le sang qui te l'ont révélé, ezali mosuli mpe makili te nde bifungoleli yango. sondern mein Vater droben im Himmel. mais mon Père qui est au ciel. kasi tata na ngai oyo azali na lola. Liebe Brüder und Schwestern, Bien mes frères et sœurs, balingami bandeko bali mpe basi. auf das kommt es heute genauso an. c'est de ça qu'il s'agit aussi aujourd'hui. lelo likambo ezali nde oyo. Heute müssen wir die genau gleiche Bestätigung von Gott haben. Aujourd'hui, nous devons aussi avoir la même confirmation de la part du Seigneur notre Dieu. lelo tosengeli kozala botatolami moko kouta na nkolo nzambe na biso. Unser Glaube beruht nicht auf einer Theologie, Notre foi n'est pas reposée sur une théologie. kondima na biso etelemi te likolo na mayele na bato. unser Glaube beruht nicht auf einer Philosophie. Notre foi n'est pas reposée sur une philosophie. kondima na biso etelemi te likolo na mabanzo ya bato. Unser Glaube beruht auf dem geoffenbarten Worte Gottes. Notre foi est reposée sur la parole de Dieu révélée. kondima na biso etelemi ngwi likolo na loba na nzambe efungolami polele. Seht, und das ist heute genauso wichtig wie Et dazu. aujourd'hui, c'est de la même manière important comme c'était autrefois. lelo ezali lolenge moko na motuya lokola ntango ezalaki kala. Aber damit hat Jesus noch nicht aufgehört. Mais en cela, Jésus n'a pas terminé. kasi na kati na yango na likambo yesu asukisaki te. Er hat ihm die Bestätigung gegeben. Il lui a donné la confirmation. apesaki ye botatolami. Und auf diesen Felsen will ich meine Gemeinde Et il a bauen. dit, sur ce rocher, je bâtirai mon église. alobaki ete likolo na libango makasi na kotonga eklesia na ngai. Auf was für einem Felsen? Pourquoi? Quelle sorte de rocher? mpo na nini libanga ya motindokani. Auf dem geoffenbarten Wort. Sur la parole révélée. likolo na lilobo lifungolami polele. Seht, und wir leben heute in der genau gleichen Et Zeit vous wie voyez, dazu nous mal. vivons dans la même époque comme c'était autrefois. tozali kobika na kati na eleko ya ndenge moko lokola kala. Die Menschen haben irgendeine Theologie. Les hommes ont une certaine théologie, bato bazali na lolenge songolo ya kokanisa. Aber im Alten Testament steht schon, mais dans l'Ancien Testament, il est déjà écrit, kasi na boyokani na kala ese ekomamaki. Gott tut nichts, Dieu ne fait rien nzambe asalaki eloko te. es sei denn, er offenbarte sans seinen Knechten, den d'abord avoir Propheten. révélé ses secrets à ses serviteurs, les prophètes. na kozanga yango kofongola sekele na ye mpo na basali na ye basakoli. Seht, Gott tut nichts. Vous voyez, Dieu ne fait rien. po ete nzambe asalaki eloko te. Was ihm so, wenn es ihm so wichtig ist, Quand ce qu'il veut faire, lui, est important, ntango oyo alingi kosala eza na motuya. dann sagt er es keinem Prediger, il ne le dit pas d'abord à un prédicateur, alobaka yango yango na moteyi te. er sagt es nicht einem il ne Missionar, le révèle pas à un missionnaire, akofungola yango te na motini moto songolo wa moteyi sango songolo. er sagt es nicht einem Lehrer, il ne le dit pas à un docteur, akolobaka yango te na molakisi songolo. er sagt es seinem Knecht, den il le Propheten. révèle à ses serviteurs, les prophètes. azali kofongola yango epai na basali na ye basakoli. Seht, und das ist wichtig, das ist der ganz zentrale Et Punkt. vous voyez, ça c'est le centre, c'est le point central aussi pour aujourd'hui. oyo ezali mpe motema ya likambo mpo na lelo lisusu. Wenn wir glauben, Si nous croyons soko tondimi dass Gott in diesen Tagen einen que Propheten Dieu eingesetzt dans hat, notre temps a envoyé un prophète, ete nzambe na ntango na biso atindaki mosakoli. dann muss dieses Wort für Gott so wichtig gewesen il sein, faut que nous puissions comprendre que cette parole était tellement importante pour Dieu lui-même, esengeli tososo ete libo ezalaki na motuya mpenza koleka mpo na nzambe ye moko. dass er es eben nicht einem Prediger que c'est gesagt hat, justement pas à un prédicateur qu'il a révélé, te ezali te na moteyi songolo nde afungoleli yango. sondern er hat einen Propheten gebraucht. mais il a utilisé un prophète. kasi ye asaleli nde mosakoli.
Und merkt ihr jetzt, wo wir heute stehen? Est-ce que vous remarquez alors dans quel temps et où est-ce que nous nous tenons? bozali kososola na ntango nini mpe esika nini totelemi. Am Anfang waren Propheten. Au commencement, il y avait des prophètes qui existaient. nebandeli basakoli bango bazalaki. Der Prophet aller Propheten war da. Le prophète de tous les prophètes était là. mosakoli oyo alaki basakoli nyonso azalaki wana. Und dann in der ganzen Kirchengeschichte war kein Prophet Et mehr. ensuite, dans tout l'âge des églises, il n'y a pas eu de prophète. mpe na kati na bileko nyonso na eklesia basakoli bazalaki te. Aber jetzt in der Endzeit Mais maintenant, à la fin des temps, kasi sasa ipi na suka na bantango hat Gott wieder einen Propheten eingesetzt. Dieu de nouveau a établi un prophète. nzambe lisusu atelemisi mosakoli. Und wenn wir begriffen haben, was diese Botschaft für uns bedeutet, Et si nous avons compris ce que ce message signifie pour nous, soko tososoli oyo sango oyo elingi koloba mpo na biso, dann ging es Gott wirklich darum, alors il s'agit vraiment pour Dieu boye mpo na nzambe esengeli mpenza die Menschen wieder auf das Wort de zurückzuführen. ramener les croyants de nouveau dans sa parole. ya kozongisa bandimi lisusu kati na liloba na ye. Seht, ich habe vor einigen Tagen eine Statistik gelesen. Oui, j'ai lu il n'y a pas longtemps une statistique. bomoni natangaki kala mingi te botangi tangi songolo. Da war aufgeschrieben, wie viele Kirchen, Freikirchen, Gemeinden und Gemeinschaften es gibt. Il était écrit combien d'églises et combien de communautés, combien d'églises libres existent. ekomamaki ete mangomba boni masanga boni ya bosomi mazalaka. Alle mit Namen aufgeführt. Et ils ont été tous écrits avec leur nom. nyonso bakomaki bango moko na nkombo na ye. Und es war auch aufgeschrieben in der Statistik, wie viele Kirchen im Weltkirchenrat verbunden Et dans cette sind. statistique était aussi inscrit combien d'églises sont unies dans le Conseil mondial des églises. mpe na kati na yango bakomaki mangomba boni basangani kati na bosangana ya mangomba mokili mobimba. Und da kam mir der Gedanke, Et cette pensée m'est venue. mpe likanisi oyo liyelaki ngai. diese Statistik kann nicht stimmen. Cette statistique ne peut pas être vraie. botangi oyo ekoki kozala solo te. Die Theologen und die Statistiker können rechnen, so viel sie wollen. Les théologiens et les statistiques peuvent calculer comme ils le veulent. baye bayekolaka nzambe na baye batanga mitu ya mangomba bakoki kosala ndenge balingi. Aber diese Statistik wird nie stimmen. Mais cette statistique ne sera jamais vraie. kasi motuya oyo bango ekozala soko moke te solo. Und wisst ihr warum? Et vous savez mpe pourquoi? boyebi mpo na nini. Eine Gemeinde fehlt. Il y a une église qui manque dans leur calcul. eklesia Alléluia. moko ezangi na kati na mituya na bango. In allen Statistiken fehlt eine Dans Gemeinde. toutes les statistiques, il y a une église qui manque. na kati na matangi na bango nyonso eklesia moko ezali kozanga. Nämlich die Gemeinde, von C'est-à-dire der unser Herr gesagt hat. l'église de laquelle notre Seigneur a dit, elingi koloba eklesia mpo na yango kolona biso alobi. Ich will meine Gemeinde. je bâtirai mon église. Alléluia. nakotonga eklesia na ngai. Das ist doch der Punkt. C'est ici le point important. oyo nde likambo na motuya. Wenn wir all diese anderen Kirchen und Gemeinden anschauen, Et si nous regardons toutes ces autres églises et ces communautés, mpe soko totangi mangomba nyonso mpe mayangani nyonso oyo. alle haben irgendwann einen Anfang. tous ont eu quelque part un commencement. banso babandaki esika songolo. Die katholische Kirche im Jahre 325, L'église catholique dans les années 325, mobu ya katolike na kati na mobu ya kama misaka tumbela mitano. die Pfingstgemeinde im Jahre 1906, dans l'église pentecôtiste dans les années 1906, ningomba na pentekoste na kati na mobu ya zomi na libwa na motoba. die reformierte Kirche irgendwann im 14. und 15. Jahrhundert, l'église réformée dans le 14e siècle. eklesia oyo ezongisamaki na elekeko na zomi na minei. man könnte jede Gemeinschaft aufzählen. On pourrait compter toutes les communautés. bokoki kotanga bangomba na bangomba nyonso. Alle haben irgendwann einen Anfang. Tous ont eu quelque part un commencement. banso babandelaki esika songolo. Aber ich frage euch heute, Mais je vous pose la question kasi aujourd'hui à natuni tous. bino motuna lelo bino banso. wann wurde die Gemeinde Christi gegründet? Quand est-ce que l'église du Christ a été fondée? ntango nini eklesia na kristo etongamaki. Die wurde nicht gegründet. Elle n'a pas été fondée. yango etongamaki te. Schon vor Grundlegung der Welt. Déjà avant même la fondation du monde, liboso kutu ete mokili mosalema mokelama. Waren all die Menschen in den Gedanken Gottes. tous ces croyants étaient dans les pensées de Dieu. bandimi nyonso bazalaki na kati na likanisi ya nzambe. Und das, was wir heute Et haben, ce que nous avons aujourd'hui, mpe oyo tozali nango lelo oyo ist nicht eine gegründete Kirche, ce n'est pas une église fondée, ezali eklesia te ebandaki esika songolo. sondern es ist die Offenbarung Gottes. mais c'est la révélation de Dieu lui-même. kasi ezali bomimolisi poleli ya nzambe ye moko. Weil er gesagt hat, Parce qu'il a dit, po ete alobaki mein Sohn ist nicht immer in den Menschen
aktuell. Ma colère ne restera pas toujours sur l'homme. nkanda na ngai ekotikala libele libele te likolo na moto Und das müssen wir einfach Et ça, nous begreifen. devons aussi comprendre cela. mpe oyo tosengeli mpe kososola yango Am Anfang der Welt, Au commencement du monde, na ebandeli ya mokili 1. Mose Kapitel 1, Genèse chapitre 1, genese mokapo na liboso da schuf Gott die ganze Erde. Dieu a créé toute la terre. nzambe akelaki mokili mobimba Und am 6. Tag Et le 6e jour, mpe mokolo ya motoba hat er den Menschen geschaffen. il a créé l'homme. akelaki moto Und nach was? Et d'après quoi? mpe engebele nini Lasst uns Menschen machen nach unserem Bilde. Laissons-nous faire l'homme à notre image. tika ete tosala moto na lilingi na biso Er schuf den Menschen nach seinem Il a Bilde. créé l'homme à son image. akelaki moto na lilingi na ye Nach dem Bilde Gottes schuf À er ihn. l'image de Dieu, l'homme a été créé. moto akelamaki na lilingi ya nzambe Aber er schuf ihn nicht mit 2 Armen und 2 Beinen, Mais c'est pas parce que Dieu a 2 bras que l'homme a reçu 2 bras. ezali te po ete nzambe aza na maboko oyo nde moto ayambi maboko mabale weil er auch 2 Arme oder 2 Beine hätte. Parce que Dieu aurait aussi 2 pieds et 2 bras. po ete nzambe mpe akozala makolo mabale mpe maboko mabale Nein, Gott ist Geist. Il est écrit que Dieu est esprit. ekomami ete nzambe azali molimo Und er schuf den Menschen nach seinem Et il Geiste. a créé l'homme selon son esprit. mpe akelaki moto engebele molimo na ye Und darum hatte der Mensch mit Gott zur C'est pour Gemeinschaft. cette raison que l'homme a pu avoir communion avec Dieu. nde na motindo moto akokaki koyokela elongo na nzambe Sie waren in der göttlichen Umgebung. Ils étaient entourés de la présence divine. bajingelamaki na bozali ya nzambe Sie waren mit ihm, haben mit ihm gewandelt. Ils ont marché avec Dieu, ils avaient communion avec lui. batambolaki elongo na nzambe bazali kaka na boyokela elongo na ye Sie konnten mit ihm Ils sprechen. pouvaient parler avec lui. bakoki kosololaki elongo na ye Gott hörte die Menschen und die Menschen hörten Gott. Dieu écoutait les hommes écoutaient Dieu. nzambe azalaki Parler. koyoka bato mpe bato bazalaki koyoka nzambe Bis der Mensch auf einen anderen Geist gehört Jusqu'à hat. que l'homme ait prêté l'oreille à un autre esprit. kino moto afungolaki litoi ne na molimo mosusu Und da kam die große Trennung. Et c'est là que la grande séparation a eu lieu. nde esika wana bokaboni monene bosalamaki Der Mensch war getrennt von Gott. L'homme a été séparé de Dieu. moto akabwanaki longo na nzambe Er war nicht mehr in der geistlichen Umgebung Il Gottes. n'était plus entouré de la présence spirituelle de Dieu. azingelamaki liso te na bozali ya molimo ya nzambe Und das sehen wir ja im Alten Testament. Et ça, nous le voyons dans l'Ancien Testament. mpe oyo tozali komona ngo na boyokani ya kala Gott war mit seinem Volk. Dieu était avec son peuple. nzambe azalaki elongo na libota na ye Aber sie hatten ein irdisches Gesetz. Mais ils avaient une loi terrestre. bazalaki na mobeko ya mokili Sie hatten einen irdischen Tempel. Ils avaient un temple terrestre. bazalaki na tempelo ya mokili Und Gott war nur mit ihnen, aber nicht in ihnen. Et Dieu était seulement avec eux, mais pas en eux. nzambe azalaki kaka elongo na bango kasi na kati na bango te Aber seht, dann kam der große Tag. Ensuite, le grand jour, vous voyez, a suivi. boye bomoni mokolo monene elandaki Wo Gott wieder den Weg öffnete zu sich selbst. Où Dieu de nouveau a inauguré le chemin à lui. oyo nzambe afungolaki nzela po ete bato baye epai na ye Und das geschah in Jesus Et Christus cela am Kreuz a auf eu lieu Golgatha. en Jésus-Christ à amen Golgotha. yango esalamaki na kati na yesu kristo na golgota Das ist doch der tiefe Sinn des ganzen Erlösungswerks. C'est ici la pensée profonde de toute l'œuvre de la rédemption. awa nde likanisi ya bozindo ya mosala nyonso ya lisiko Von diesem Moment an ist der Mensch wieder mit Gott vereint. À partir de ce moment, l'homme a été uni avec Dieu. kobanda ntango wana moto asanganaki elongo na nzambe Er hat wieder Zugang zum Menschen. L'homme- Der Mensch hat Zugang zu Gott. L'homme a retrouvé de nouveau l'accès à Dieu. moto lisusu akokaki koyepa na nzambe Wir brauchen keinen irdischen Tempel Nous n'avons mehr. plus besoin d'un temple terrestre. ozasi na bosenga te ya tempelo na mokili Hat nicht Paulus gesagt? Est-ce que Paul n'a-t-il pas dit, bolingi alobaki te ete Wisst ihr nicht, dass ihr ein Tempel ne Gottes savez-vous seid? pas que vous êtes le temple de Dieu? boyebi te ete bino bozali tempelo na nzambe Wir brauchen kein Gesetz Nous mehr, n'avons plus besoin de loi. ozasi na bosenga na nkembo te weil Jesus Christus gesagt hat, Parce que Jésus-Christ a dit, po ete yesu kristo alobaki ich bin nicht gekommen, das Gesetz je ne aufzulösen, suis pas venu pour abolir la loi, na ye te mpo na tina kolongola mobeko sondern das Gesetz zu erfüllen. mais pour l'accomplir. kasi mpo na kokokisa yango Seht, und Paulus sagt es im Neuen Et Testament, Paul le dit dans le Nouveau Testament, mpe paul alobi yango na boyokani ya sika was dem alttestamentlichen Volk nie gelang. ce qui n'avait pas pu être atteint par le peuple de l'Ancien Testament, oyo libota na boyokani na kala ezwaki te Gelingt uns in der geistlichen
Verbindung mit Gott. Nous pouvons l'atteindre dans la relation spirituelle avec Dieu, dans le Nouveau Testament. Schaut doch mal das Alte Testament an. Regardez un peu l'Ancien Testament. Die ganze Gesetzgebung im Alten Testament. Comment est-ce que la loi a été donnée dans l'Ancien Testament? Ich habe Verständnis, wenn das Volk es nicht erfüllen konnte. J'ai de la compréhension si le peuple ne pouvait pas accomplir la loi. Wir könnten es heute noch Nous nicht. ne pouvons pas non plus aujourd'hui. Aber weil Gott diese große Gnade Mais hatte, parce que Dieu avait cette grande grâce, hat er den Weg wieder geöffnet. il a de nouveau inauguré le chemin. Nicht den Weg in eine Kirche, Pas un chemin dans une église, nicht den Weg in eine pas Gemeinschaft. un chemin seulement dans une communauté. Was hat der Schächer auf der rechten Seite gesagt? Qu'est-ce que le meurtrier a dit sur la croix à la droite du Seigneur? Das müssen zwei ganz, ganz schlimme Menschen gewesen Ça a sein. dû être deux personnes très dangereuses sur la croix. Denn man weiß ja aus der Geschichte, dass der Kreuzestod die schlimmste Strafe war für die Menschen. Car on sait de l'histoire que la mort par la croix était la condamnation de mort la plus terrible. Aber nur eine Viertelstunde oder halbe Stunde vor seinem Tod Mais seulement une demi-heure peut-être avant sa mort, hatte dieser Schächer die große Gnade. ce meurtrier a reçu la grâce. Nicht nur auszusprechen, sondern zu glauben. Pas seulement de prononcer, mais de croire. Herr, gedenke meiner, wenn du in dein Reich Seigneur, kommst. pense à moi quand tu rentreras dans ton royaume. Und wisst ihr, was die Antwort Et vous war? savez ce qui a été la réponse? Wahrlich, wahrlich, ich sage En dir, vérité, je te le dis. heute noch Aujourd'hui Amen. encore. Heute noch Aujourd'hui encore. wirst du mit mir im Paradies Tu sein. seras avec moi au paradis. Wo? Où? An dem Ort, Dans l'endroit wo Gott den Menschen am Anfang hatte. où Dieu avait l'homme en communion avec lui au commencement. Und das Gleiche ist heute Abend. Et la même chose est avec nous ce soir. Heute soll es seine Stimme hören. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, Nicht alléluia, meine. pas ma voix. Ich bin ein Mensch. Je suis seulement qu'un homme. Oh Gott, Mais la parole de Dieu, bekommen wir die gleiche nous Antwort. recevons alors la même réponse. Wir werden wieder in diesem geistlichen Paradies Nous sein. serons dans ce paradis spirituel. Seht, und wenn wir das jetzt alles so Vous zusammenfügen, voyez, si nous résumons tout cela ensemble, begreifen wir, was Gott in dieser Zeit tun nous wollte. comprenons ce que Dieu voulait faire dans cet âge. Nicht eine neue Gemeinde, Ce n'était pas pour apporter une nouvelle religion, nicht eine neue Richtung, pas pour apporter une nouvelle direction, sondern Menschen, die bereit sind, mais pour trouver des hommes qui sont prêts das Reden Gottes anzunehmen de und tout leur aufzunehmen. cœur à accepter la parole de Dieu. Menschen, die er auf diesen geoffenbarten Worte hinaufstellen kann. Des hommes que Dieu peut placer sur cette parole révélée. Menschen, die er zurück in das geistliche Paradies Des hommes führen que kann. Dieu peut ramener dans ce paradis spirituel. Seht, das ist die Wichtigkeit in diesen Vous Tagen. voyez, ça c'est le sérieux dans ces jours. Wir reden doch so viel von der Nous Endzeit. entendons souvent parler de la fin des temps. Wir reden vom Ende der Nous Endzeit. parlons même de la fin des temps. Aber liebe Brüder und Schwestern, Mais bien aimés frères et sœurs, die Zeit des Redens ist vorbei. le temps de seulement parler est passé.
koloba kaka pamba esi eleki. Wir müssen begreifen, Nous devons maintenant comprendre tosengeli sasa hivi kososola dass Gott in diesen Tagen seinen Plan vollendet. que Dieu, dans ces jours, achève son œuvre ete nzambe na ntango azali kosilisa mosala na ye Und wenn den Plan vollendet, et qu'il achève cette œuvre. mpe azali kosukisa mosala oyo braucht alles dazu, was vorhergesehen hat. Pour le faire, il a besoin de tout ce qu'il a prédestiné pour le faire. mpona kosala yango aza na bosenga na bango nyonso abongisaki yango mpona kosala Und yango dazu gehört auch seine Et Gemeinde. à cela appartient aussi son Église. mpe na yango mpe eklise na ye azali Seht, im Jesaja Kapitel 55, Regardez dans Isaïe chapitre 55. botala na isaya mokapo na tuku mitano na ich mitano möchte das gern lesen, Je voudrais le lire. nalingi ete natanga yango Kapitel 55, Isaïe 55. isaya tuku mitano na mitano lese ich nur Vers 11. Je lis seulement le verset 11. nakotangaka molongo na zomi na moko Ebenso verhält es sich auch mit meinem Wort, Ainsi en est-il de ma parole ezali mpe bongo mpona liloba na ngai das aus meinem Munde hervorgeht. qui sort de ma bouche. oyo ezali kobima uta monoko na ngai Es kehrt nicht leer zu mir Elle zurück, ne retourne point à moi, ekoki te kozonga epai na ngai sondern erst dann, wenn es das ausgerichtet hat, sans effet, sans avoir exécuté na kozanga mbuma mpe kozanga kokokisa was ich gewollt habe, ma volonté mokano na ngai und das zustande gebracht hat, et wozu ich es gesandt accompli habe. mes desseins. mpe kokokisa mikano na ngai Seht, Gott hat sein Wort gesandt. Vous voyez, Dieu, dans cet âge, a envoyé sa parole. bomoni nzambe na kati ya eleko oyo asili kotinda liloba na ye Doch nicht dafür, dass es irgendwo im Sand verloren geht. Pas pour que cette parole se perde quelque part dans le sable, ezali po ete liloba ete ebunga esika songolo kati na zelo Sondern damit es ausrichten kann, wozu er mais es pour qu'elle sandte. puisse produire l'effet pour lequel elle a été kasi envoyée. yango ebota mbuma mpona yango etindamelaki Und wenn hier geschrieben Et steht, si ici il est écrit mpe awa esili kokomama es wird nicht leer zurückkehren, qu'elle ne reviendra pas vite à lui, ete kozongela ye te maboko pamba dann wird es gefüllt elle zurückkehren. sera alors remplie. boye yango ekozala etondisami meke Und mit was ist es gefüllt? Avec quoi comme effet? De na qui? De na quoi? nini lokola mbuma ya nini Mit was ist es gefüllt? Elle sera remplie de quoi? akozala tondisami na nini Mit all denen, die sein Wort auf und angenommen haben. Avec tous ceux qui ont accepté sa parole. elongo na bango nyonso bandimi liloba na ye Mit dir und mit mir. Avec toi et avec moi. elongo na yo mpe elongo na ngai Mit seiner Gemeinde. De son église. Vous voyez? bomoni Ich lese aus Johannes Je lis Evangelium, ici dans l'évangile de Jean, natangi awa na masango malamu na yohani Kapitel 14. chapitre 14. mokapo ya zomi na minei Ich lese hier den 10. Vers. Je lis ici le verset 10. natangi awa molongo na zomi Glaubst du nicht, dass ich im Vater bin und der Vater in mir ist? Ne crois-tu pas que je suis dans le Père et que le Père est à moi? yo kondima te ete nazali kati na tata mpe tata azali na kati na ngai Die Worte, die ich zu euch spreche, Les paroles que je vous dis, malobo nazali koyebisa bino spreche ich nicht von mir selbst aus. je ne les dis pas de moi-même. nazali koloba ngo kouta na ngai moko te Nein, der Vater, der dauernd in mir ist, Non, le Père qui demeure en moi, kasi tata oyo asali ndako na ye na kati na ngai der tut seine Werke. c'est lui qui fait ses œuvres. ye nde azali kosala misala oyo Seht, hier steht nicht Vous voyez, geschrieben, ici, il n'est pas écrit. awa ekomami te ete die Worte, die ich zu euch rede, Regardez, les paroles que je vous dis, botala malobo nazali koyebisa bino rede ich nicht von mir selbst je ne les aus, dis pas de moi-même. nazali koloba ngo te na ngai moko sondern der Vater, der dauernd in mir Et ist, le Père qui demeure en moi, mpe tata oyo asali ndako na ye na kati na ngai der redet seine Worte. c'est lui qui les prononce. ye nde azali kosakola yango Das steht nicht geschrieben. C'est pas écrit comme ça. ekomami bongo te Nein, Non, te die Worte, les paroles die ich Maloba, zu euch que je rede, vous adresse oyo nazali kolobela bino müssen zu einem Werk doit werden. devenir en vous une œuvre. esengeli ekoma kati na bino mosala Wenn wir das Wort Gottes Si la parole de Dieu soko liloba na nzambe nur als Wort gehört haben est seulement en tant que parole écoutée ezali kaka liloba eyokami kaka pamba und wenn das Wort in uns als Wort bleibt, et que la parole reste parole à nous, mpe liloba etikali kaka liloba kati na biso dann sind wir alle betrogen. nous serons tous trompés. biso banso tokokosama Aber wenn sein Wort Mais si sa parole kasi soko liloba na ye in uns zu einem göttlichen Werk en wird, nous devient une œuvre que Dieu fait,
na motema na biso ekomi mosala oyo nzambe azali kosala. Dann dürfen wir sagen, wie Paulus Et alors nous gesagt hat, pouvons dire, comme Paul a dit, boye tokoki koloba lokola Paulo alobaki, dann lebe nicht mehr ich, ce n'est plus moi qui vis, ezali lisusu te ngai kobika, sondern lebt in mir. mais c'est Christ qui vit en moi. kasi Kristo nde aza na bomoi na kati na ngai. Dann brauche ich nicht mehr selbst zu leben, Alors je n'ai plus besoin de vivre de Boye moi-même, nazeza bosenga te ya kobika bomoi na ngai moko, sondern ich darf darauf vertrauen, mais je peux mettre ma confiance dans ce que kasi nalingi kotia elika na ngai na kati na dass mich führt und leitet. il me conduit et il me dirige. azali kokamba ngai mpe kotambolisa ngai. Seht, Vous voyez, Bomoni, ich habe einen Vers, der mir sehr groß geworden ist. j'ai un verset qui m'est devenu très important. naza na verese moko esili kokoma mpo na ngai na motu ya koleka. Das ist für mich ein ganz zentraler Vers. C'est pour moi, c'est un verset très central. Mpo na ngai ezali verese moko ya motema mpenza. Jedes Wort ist zentral, Chaque parole est centrale. liloba nyonso eza na motu ya koleka. aber dieses Wort speziell. Mais cette parole spécialement pour moi. kasi liloba oyo ebobeli boye mpo na ngai mpenza. Im Neuen Testament steht, Dans le Nouveau Testament, il est écrit, na kati na boyokana sika ekomami, Gott lässt nicht zu, Dieu ne permet pas nzambe akopesaka nzela te dass die Seinen zu Schanden werden. que les tiens soient confus. ete baoyo aye bayokisama soni. Was bedeutet das? Qu'est-ce que cela signifie? yango elingi koloba nini? Wenn sein Wort in mir zu einem göttlichen Werk Si wird, sa parole est devenue en moi une œuvre qu'il fait, soki liloba ne esili kokóma na motema nanga mosala oyo ye azali kosala, dann darf ich mein ganzes Leben in seine Hände geben. alors je peux mettre toute ma vie entre ses mains. boye nakoki kokamata bomo na ngai kopesa yango na maboko na ye. Dann schaue ich nicht mehr auf die Äußerlichkeit, Alors je ne regarde plus aux choses boye extérieures. nakotala lisusu te makambo na libanda. und die haben wir alle zur Genüge. Et tous, nous avons des difficultés par lesquelles nous passons. mpe bansa tozali bakokoso nzela kani tokolekana. Wir alle haben unsere Nöte, Probleme Tous, und nous avons Anfechtungen. nos épreuves et nos difficultés. bansa tozali na mimekano na biso mpe bakokoso na biso. Aber hat gesagt, Mais il a dit, kasi ye alobaki, kommt her zu mir alle, venez à moi, vous tous, boyani epai na ngai bino banso die ihr mühselig und qui beladen êtes seid. fatigués et chargés. baye basili kolemba mpe na mokumba, Ich will euch erquicken. Je vous donnerai du rafraîchissement. nakopesa bino bopemi. Liebe Brüder und Schwestern, Bien-aimés frères et sœurs, balingai bandeko bali mpe basi, für mich ist das nicht einfach ein frommer pour moi, Ausspruch. ce n'est pas seulement une expression pieuse. mpo na ngai ezali kaka maloba te na lolenge na bonjambe. Für mich ist das göttliche Pour Realität. moi, c'est une réalité divine. mpo na ngai ezali libiki na nzambe. Wir müssen es nur noch annehmen. Nous devons seulement accepter cela de cette manière. tosengeli kondima likambo yango bopele na lolenge wana. Wir müssen wirklich Nous begreifen, devons réellement comprendre tosengeli kososola solo mpenza, dass Gott in diesen Tagen que etwas tun Dieu, dans will. ce temps, s'est proposé de faire quelque chose. ete nzambe na ntango oyo akanisi kosala eloko songolo. Und wenn wir mit ihm in die Ewigkeit wollen, Et si nous voulons passer l'éternité avec lui, mpe soko tolingi yala mobimba kozala elongo na ye, können wir nicht irgendwo sitzen und nous ne zuschauen, pouvons pas seulement nous asseoir quelque part comme des spectateurs et tokoki regarder. te kotala esika songo lokola bangembo kotalakatalaka. wir müssen begreifen, dass wir ein Teil dieser göttlichen Erfüllung sind. Nous devons comprendre que nous sommes une partie de cet accomplissement divin dans ce temps. tosengeli kosala tozali enama ya bokokisami na mosala Aber na seht, ntango oyo. die große Gnade in dieser Zeit Mais vous ist doch voyez, das. la grâce, la grande grâce dans ce temps est la suivante. Und ich möchte bomoni das ngolu einfach, munene na ntango oyo yango oyo. und ich möchte das einfach erwähnen. Et je voudrais simplement le mentionner. nalingi na ntango yango kaka. Wir haben einen Propheten in diesen Tagen gehabt. Nous avons eu un prophète dans ces jours. toyambaki mosakoli na ntango oyo na mikolo oyo. Und dieser Prophet war der Sprachrohr Et Gottes. ce prophète était un tuyau par lequel Dieu a parlé. mpe mosakoli oyo azalaki nzela kani nzambe alobaki. Aber dabei geht es nicht um den Propheten, Mais en cela, il ne s'agit pas du prophète. na likambo ezali te ya mosakoli. es geht nicht um Bruder Il ne Branham. s'agit pas de frère Branham. likambo ezali te ya ndeko Branham. Denn wenn wir auf Bruder Branham schauen würden, Car si nous faisons que regarder à frère Branham, po ete soki tozali kotala bobele ndeko Branham, würden wir Bruder Branham nachlaufen. nous serions en train de suivre frère Branham. tokozala kati na kolanda Branham na nsima. Und es sei Gott geklagt, das wird heute viel zu viel getan. Et malheureusement, cela est fait partout dans ce temps. mpe mawa ezali ete yango esalami na bato mingi na ntango oyo.
Es geht viel mehr. Es ist etwas viel Größeres. Mais il s'agit de plus, il y a quelque chose de plus grand que ça. kasi likambo moko ya monene koleka oyo ezali. Wir müssen begreifen, Nous devons comprendre tosengeli kososola dass nicht ein Mensch zu uns gesprochen que ce hat, n'est pas un homme qui a parlé avec nous, ete moto te nde asololaki elongo na biso, sondern Gott hat zu uns mais que c'est gesprochen. Dieu qui a parlé avec nous. kasi nzambe nde asololaki elongo na biso. Nur Gott hat nie durch ein Pult gesprochen. Mais Dieu n'a pas parlé avec nous par une chair. kasi nzambe alobelaki biso te na nzela na eteyelo. Er hat nie durch eine Lampe Il gesprochen, n'a pas parlé avec nous par une lampe, ye alobeli biso te na nzela na mwinda, sondern gemäß dem Wort im Neuen Testament. mais selon la parole du Nouveau Testament. kasi engebeli liloba na kondimana na sika. Gott hat in die Gemeinde gesetzt. Dieu a établi dans l'Église amen, nzambe asili kopona kati na eklesia, Die einen zu Aposteln, les uns comme apôtres, bamoko lokola bantoma, die anderen zu les Missionaren, autres comme apôtres, oui, missionnaires, oui, andere zu Lehrern, les autres comme docteurs, bamoko lokola balakisi, andere zu Propheten les autres comme prophètes, basi lokola basakoli, und wieder andere zu les Diakonen. autres comme évangélistes. basi lokola bapalangisi sango. Es geht nicht um den Menschen. Il ne s'agit pas de l'homme, likambo ezili awa te ya moto, Es geht um das Amt, was Gott eingesetzt il hat. s'agit du ministère que Dieu a établi. likambo ezali ya misala oyo nzambe atelemisi. Und ich sage es euch ganz offen und Et ehrlich, je vous le dis très sincèrement et ouvertement, mpe nayebisi bino polele na motema mofungwami, damit niemand glaube, ich achte Bruder Brenhem nicht als das, was er pour ist. que personne pense que je n'estime pas frère Branham en tant que ce qu'il était. mpo ete bato bakanisa te ete ngai nazali kozala branam na motu bobele na lolenge yazalaki. Ich liebe Bruder Brenhem mit meiner letzten Faser. J'aime Mit göttlichen Liebe. frère Branham de l'amour divin de tout mon être. nalingi ndeko branam na bolingo ya nzambe na motema nanga mobimba. Und ich hatte einen Onkel, Ich hab- einen irdischen Onkel, J'avais un oncle terrestre, donc un oncle, nazalaki na noko moko na mokili oyo, der war jahrelang ein bester Freund von Bruder Brenhem. qui était depuis plusieurs années un des meilleurs amis de frère Branham. oyo azalaki uta bambula mingi moko na baninga ya ndeko branam. Ich habe sehr viel über Bruder Brenhem gehört. Et j'ai appris par lui beaucoup de frère Branham. mpe nayebaki makambo mingi na nzela na ye na likambo etali ndeko branam. Aber mein Onkel hat immer wieder gesagt, Mais mon oncle a toujours de nouveau dit kasi nokolanga ntango nyonso alobaka diese Einfachheit dieses Mannes, la simplicité qu'avait cet homme. bosokemi oyo moto oyo azalaki na yango. es ging ihm nie darum, etwas Großes zu sein. Pour lui, il ne s'agissait jamais d'être quelque chose. mpo na ye likambo ezalaki te ete azala eloko moko ya motuya. Seht, wenn man die Predigten genau liest, Vous voyez, quand on lit exactement les prédications, bomoni ntango tozali kotanga matei mpenza ndenge esengeli, da können wir immer wieder lesen, on peut toujours de nouveau lire tokoki lisusu kotanga wie Bruder Brenhem eine große Not in sich hatte. comment est-ce que frère Branham avait une grande détresse en lui. ndenge nini ndeko branam azalaki na pasi monene na kati na ye. Habt ihr dies verstanden? Son souci était, avez-vous compris? posa na ye makasi motungiselaki ete bososoli solo. Dabei ging es nicht um seine irdischen Worte, die er sprach. Et en disant cela, il ne s'agissait pas de ces paroles qu'il avait prononcées, na koloba yango likambo te ezalaki ya maloba na ye oyo asakolaki, Sondern um die Offenbarung, die Gott schenkte. mais de la révélation que Dieu voulait accorder. kasi na bofungwami oyo nzambe alingaki kopesa. Und das ist heute noch genau das Et Gleiche. aujourd'hui, c'est la même chose. mpe lelo ezali likambo ndenge moko. Haben wir die Offenbarung genau Avons-nous reçu et compris la révélation? biso toyambaki mpe tososoli solo bofungwami. Seht, das ist die Ernsthaftigkeit dieser Vous Zeit. voyez, c'est le sérieux de ce temps. nde yango ezali bompikili na ntango oyo. Wir können nicht über irgendetwas Nous ne sprechen. pouvons pas être en train de parler de quelque chose de quelconque. tokoki kozala te katikati na koloba likambo songolo. Wir müssen erkennen, Nous devons reconnaître tosengeli kososa na koyeba dass Gott alles geoffenbart hat. que Dieu a révélé toute sa parole. ete nzambe afungoli liloba na ye mobimba. Und die Frage heute Abend ist Et die, la question ce soir est la suivante. motuna na poko oyo yango oyo. haben wir begriffen, was Gott uns sagen wollte? Avons-nous compris ce que Dieu voulait nous dire? tososoli oyo nzambe alingaki koyebisa biso. Seht, ich lese im Matthäus-Evangelium Vous voyez, je lis dans l'évangile de Matthieu, bomoni nakotanga na sango malamu na matayo im 10. Kapitel, au chapitre 10, mokapo na zomi Vers 40 und 41. au verset 40 et verset 41. verese ya tukumine mpe tukumine na moko. Wer euch aufnimmt, Celui qui vous reçoit moto oyo azali koyamba bino nimmt mich auf.
me reçoit. ayambi ngai. Und wer mich aufnimmt, Et celui qui me Mpe reçoit, moto oyo azali koyamba ngai nimmt den auf, der mich gesandt hat. reçoit celui qui m'a envoyé. ayambi oyo asili kotinda ngai. Und jetzt hört genau Et zu. maintenant, écoutez exactement, attentivement. Mpe sasi boyoka na angele nyonso. Oder noch besser, Ou lest bien, es mit. ou bien encore mieux, lisez avec moi. Mpe lisusu malamu koleka botanga elongo na ngai. Wer einen Propheten aufnimmt, Celui qui reçoit un prophète, moto azali koyamba mosakoli. eben weil ein Prophet heißt, justement en qualité de prophète. Solo mpenza lokola mosakoli. seht, wer einen Propheten Vous aufnimmt. voyez, celui qui reçoit un prophète, Moto azali koyamba mosakoli. Irdisch gesehen, muss ich sagen, vu terresтрement, je dois dire, Na kotala ndenge ya mokili akoki koloba. Bruder Branham war nie bei mir zu Hause. Frère Branham n'a jamais été chez moi à la maison. Ndeko Branham nano anya te mpo na ngai na ndako te. Ich habe das Vorrecht nie gehabt, ihn persönlich J'ai aufzunehmen. jamais eu le privilège de le recevoir personnellement. lokumu te te nayamba ye ngai moko mpenza. Aber heute stehe ich vor euch Mais aujourd'hui, je me tiens devant vous kasi lelo natelemi liboso na bino. und bezeuge vor dem Herrn, zur Ehre des Herrn, et je rends témoignage devant le Seigneur pour son honneur. mpe naza lizita toli po liboso na nkolo mpo na lokumu na ye. ich habe ihn aufgenommen. J'ai reçu Frère Branham. Nayambi ndeko Branham. Und wisst ihr warum? Et vous savez pourquoi? boyebi mpo na nini? Eben weil ein Prophet Justement en qualité de prophète. solo mpenza lokola mosakoli. ist. Es geht doch nicht um den Menschen. Il ne s'agit pas de l'homme. likambo ezali te ya moto. Es geht um das Amt, das Il hat. s'agit de comprendre la signification du mot prophète. likambo ezali kososola bolimboli ya oyo bayi mosakoli. Und wenn wir es weiterlesen, Et si nous continuons à lire, mpe soki tokomi na kotanga der wird dafür den Lohn eines Propheten empfangen. recevra une récompense de prophète. ye akoyamba libonza to lifuta ya mosakoli. Seht, es geht doch genau um den Vous Punkt. voyez, il s'agit justement de ce point. boye likambo ezali mpenza ya oyo. Was würde es mir nützen? À quoi est-ce que ça me servirait? Was yango würde es, ekozala tina nini mpo na ngai. was würde es dir nützen? À quoi est-ce que ça te servirait? À quoi est-ce que ça eloko te nini yango servirait? ekozala motu mpo na yo. Wenn Bruder Branham die ganze Offenbarung bekommen hätte, Si Frère Branham, lui, de la part de Dieu, avait reçu toute la révélation, soki ndeko Branham mpo na ye ayamba kouta na nzambe ayambaki bofungwami mobimba. und sie wäre bei ihm geblieben. et que cette révélation serait restée chez lui, avec lui. mpe bofungwami botikalaki epai na ye mpe elongo na ye. Aber sie ist nicht bei ihm geblieben. Mais la révélation n'est pas restée avec lui. kasi bofungwami botikalaki te elongo na ye. Heute dürfen wir alle das prophetische Wort aufnehmen. Aujourd'hui, nous avons la grâce tous de recevoir la parole prophétique. lelo banso tozali na ngolu ya koyamba liloba na lisakoli. Seht, und so wie Bruder Branham den Überblick hatte, Et vous voyez, tel que Frère Branham avait la vue d'ensemble, bomoni ndenge ndeko Branham azalaki komona makambo na lolenge ya nyonso. weil Gott es ihm geoffenbart hat, parce que Dieu lui l'avait révélé, po ete nzambe ye afungolelaki yango. hat es weitergegeben il a pu transmettre ça. ye apesaki yango na basusu. und Gott schenkt uns heute Gnade, Et das Gleiche Dieu zu sehen. aujourd'hui nous accorde la grâce de voir la même chose. mpe lelo nzambe azali mpe apesi biso ngolu ya komona ndenge moko. Liebe Brüder und Schwestern, Bien-aimés frères et sœurs, balingami bandeko babali mpe basi. heute dürfen wir genau das Gleiche aujourd'hui sehen, nous wie pouvons Bruder Branham voir sagt. exactement ce que Frère Branham a vu. lelo tokoki komona mpenza oyo ndeko Branham amonaki. Und darin liegt der Lohn. Et c'est en cela que contient la récompense. na kati na likambo oyo nde libonza ezali lifuti. Wenn wir das prophetische Wort aufgenommen Si de haben, tout notre cœur nous avons accepté la parole prophétique, soko na mitema na biso mobimba toyambaki tondimaki liloba na lisakoli. sind wir auf der gleichen Stufe wie der Prophet. alors nous sommes exactement là où se tenait le prophète. boye tozali mpenza esika mosakoli atelemaki. Wir dürfen heute das Gleiche sehen, Nous avons wie Bruder Branham dazu aujourd'hui war. la grâce de voir ce que Frère Branham a vu. lelo tozali na ngolu ya komona oyo ndeko Branham amonaki. Seht, und darum ist es wichtig zu sehen. Vous voyez, c'est important de comprendre ça. bomoni eza na motu mpenza koleka mpona kososola likambo oyo. Letztendlich geht es nicht um Bruder Branham. En fait, tel que nous avons déjà dit, il ne s'agit pas de Frère Branham. ndenge tosi tolobaki likambo ezali te ya ndeko Branham. Und ich sage es noch einmal. Et ça, je le répète encore une fois. oyo nazali kozongela yango sombala yoko. Ich bin dem Herrn von Herzen Je dankbar, suis au Seigneur reconnaissant de tout mon cœur nazali na botondi epai na nkolo na motema nanga mobimba. dass einen Bruder Branham brauchen de ce konnte. qu'il a pu utiliser Frère Branham. nati ete ye asalelaki ndeko Branham. Aber liebe Brüder und Schwestern, Mais bien aimés frères et sœurs, kasi balingami nanga bandeko babali mpe basi. das Ganze ist viel gewaltiger. la chose même est encore plus importante. likambo oyo ezali na motu mpenza koleka.
Gott wollte zu dir und zu mir sprechen. Dieu en fait voulait parler avec toi et avec moi. mpona yango nzambe alingi ete asololaka elongo na yo asololaka elongo na ngai. Wir sind in seinen Augen so kostbar, Nous sommes à ses yeux tellement précieux. tozali na motuya mpenza koleka na miso na ye Alléluia. dass seinen Plan nicht verborgen gehalten Qui n'a bleibt. pas gardé son plan caché à nos yeux. ye aboyi te kofungolela biso mwango na ye. Sondern wir dürfen heute das Wirken Gottes erkennen. Aujourd'hui, nous avons la grâce de reconnaître l'action de Dieu. lelo tozali na ngolu ya kososola mosala nzambe azali kosala. Und wir dürfen erkennen, Et nous pouvons reconnaître mpe tokoki kososola koyeba dass wir nicht nur als Außenstehende etwas betrachten, que nous ne sommes pas en train de l'extérieur de contempler quelque chose. ete totelemi libanda te tokotala eloko songolo eza na kati, sondern das Gewaltige ist, Mais la chose importante, kasi likambo eza na motuya. dass wir ein Teil dieser c'est que nous Offenbarung sommes sind. une partie de cette révélation. tozali enama eteni ya bofungwami oyo. Wir sind ein Teil dieser Nous göttlichen sommes Offenbarung. une partie de cette révélation de Dieu dans ce temps. tozali eteni ya bofungwami ya nzambe na ntango oyo. Ist das nicht Est-ce gewaltig? que cela n'est pas puissant? yango ezali na nguya te likambo ngo. Sind wir Gott nicht dankbar, N'êtes-vous pas reconnaissant à Dieu pour Bi- ça? bozali na botondi te mpo na nzambe dass mpona wir likambo nicht irgendeiner Glaubensrichtung nachgehen De ce müssen, que nous ne sommes pas en train de devoir suivre une communauté, natili te tozali te katikati na kolanda lisanga to lingomba songolo, sondern wir dürfen dem Herrn mais nous avons nachfolgen. la grâce de suivre par cela le Seigneur. kasi tozali na ngolu ya kolanda nkolo. Wir dürfen ihm Nous avons nachfolgen. la grâce de le suivre. tozali na ngolu ya kolanda ye. Seht, ich sage es immer so, Vous voyez, je le dis toujours de cette manière. bomoni nalobaka ngo ntango esa lolenge boye. das da, Ça ici, oyo das ist Jesus Christus. c'est Jésus-Christ. azali yesu kristo. Das da ist nur Papier. C'est seulement ici du papier. awa ezali obele makasa to lokasa. Und wenn ich es ins Feuer tue, dann Et verbrennt es. si je le mets dans du feu, ça brûle. soko nakoti yango na moto eziki. Aber der Inhalt dieses Buches Mais le contenu de ce livre amen. ist kasi das, oyo ezali na kati na buku oyo ist das Rede Gottes. est la parole de Dieu. ezali liloba na nzambe. Und Gott wird nie durch etwas anderes reden, Et Dieu ne va jamais parler par quelque chose d'autre mpe nzambe akoki te soko moke koloba na nzela eloko als mosusu durch sein Wort. que de sa parole et par sa parole. kobele na nzela na liloba na ye. Seht, das ist eigentlich erst die Vous Einleitung. voyez, ça c'est seulement l'introduction ce soir. bomoni oyo ezali bobele ebandeli na poka oyo. Aber damit wir müssen begreifen, Mais pour que nous puissions comprendre kasi po ete tososola dass die Zeit heute so ernst ist, que le temps est très sérieux maintenant, ete ntango ezali na motuya koleka sasa hivi. dass wir nicht über irgendetwas einfach et diskutieren que nous ne können. pouvons plus être en train de discuter sur certaines choses. tokoki te kozala kati na kobenda na benda likolo ya makambo songolo. Wir müssen begreifen, Nous devons comprendre tosengeli kososola dass der Weg tatsächlich immer enger wird. que le chemin réellement va se rétrécir toujours plus. ete nzela ekoyaka ntango nyonso moke ntango nyonso. In diesen Tagen wird der Weg immer enger. Dans ces jours, le chemin se rétrécit na toujours plus. kati na mikolo nzela ezali koya bobele moke. Und wir haben keine Zeit mehr, um über das Wort zu Et nous n'avons diskutieren. plus de temps à être en train de discuter sur la nyonso na parole. ntango te ete tobendana kobendana likolo na liloba. Wenn wir glauben, Si nous croyons la parole, soko tondimi liloba dass unser Herr in diesen Tagen wiederkommt, que notre Seigneur revient dans ces jours, ete nkolo na biso azali kozonga na ntango oyo, dann müssen wir unsere Kraft und unser Denken darauf ausrichten, ihm zu alors gefallen. toutes nos pensées et nos forces doivent être dirigées à lui, être agréables. boye makasi na biso mpe makasi na biso nyonso esengeli ezala mpona kosepelisa ye. Und dann haben wir keine Zeit mehr, Alors nous n'avons plus de temps boye tozali na ntango te über irgendetwas à être nachzudiskutieren. en train de discuter. ete tozala kati na kobendana. Lasst uns mit vollem Herzen Nous voulons de tout notre cœur tolingi na motema na biso mobimba zusammenstehen und auf das achten, was Gott in diesen nous Zeiten tenir ensemble, unis et respecter ce que Dieu nous a donné dans ce temps. kotelema elongo mpe na bomoko mpe komemia oyo nzambe azali kati na kosala na ntango oyo. seht. Und dabei gehe ich jetzt auch auf den Punkt. Et en disant cela, j'arrive au point important. na koloba likambo nazali komona likambo moko ya moto ya koleka. Wir brauchen heute nicht den Unterschied zu machen zwischen uns und der katholischen Kirche. Nous n'avons plus besoin aujourd'hui de faire une différence entre nous et l'Église catholique. tozali ya bosenga biso te lelo tosala bokeseni katikati na biso na eklese ya mupe.
Wir brauchen nicht den Unterschied zu machen zwischen uns und irgendeiner Kirche. Nous n'avons pas besoin de faire aujourd'hui une différence entre nous et une certaine église. Was steht im Wort? Qu'est-ce qui est écrit dans la parole? Das Falsche wird so echt aussehen. La chose fausse sera tellement proche du vrai. Aura la même apparence. Dass wenn es möglich wäre, sogar die Auserwählten Que si c'était possible, même les élus seront séduits. Aber ich darf sagen, Mais je peux dire es ist nicht möglich. que c'est pas possible. Auch wir müssen darauf bedacht sein. Mais nous devons faire attention. Seht, und dann muss ich sagen, Et je dois dire, vous voyez, ich rede nicht von den über 900 verschiedensten Kirchen und Freikirchen. je ne suis pas en train de parler des 900 différentes églises et églises libres. Ich sage es mit einem schmerzenden und einem weinenden Et Herzen. ça, je le dis avec un cœur qui pleure et un cœur blessé. Wir müssen unterscheiden zwischen dem, was von Gott kommt, und zwischen dem, was die Menschen machen mit Branham, Nous devons aujourd'hui faire la différence entre ce qui vient de Dieu et ce qui vient des hommes qui se mentionnent du prophète. Viele sagen heute, Beaucoup disent aujourd'hui, der Prophet hat gesagt, der Prophet hat gesagt. le prophète a dit, le prophète a dit. Mich interessiert nicht, was der Prophet Mais sagt. moi, c'est pas ce que le prophète a dit qui m'intéresse. Mich interessiert, was sagt das Wort. Moi, ce qui m'intéresse, c'est ce que dit la parole. Aber ich bin dem Herrn dankbar. Mais je suis reconnaissant au Seigneur. Und ich nehme das für mich in Anspruch. Et ça, je le prends pour moi. Und wenn ihr dürft das auch für euch in Et vous Anspruch pouvez nehmen. chacun aussi le prendre pour vous. Wenn ich überzeugt bin, Si je suis convaincu dass ich ein Kind Gottes bin, que je suis un enfant de Dieu dass du ein Kind Gottes et que tu es un enfant de Dieu, dann haben wir den Geist Gottes in alors uns. nous avons l'Esprit de Dieu en nous. Und dann haben wir das Privileg, Et alors nous avons le privilège zu unterscheiden, das, was von der anderen Seite kommt, de ob es echt discerner, ist oder nicht. de discerner ce qui vient en face de nous, si cela, est-ce que cela est vrai ou pas. Seht, ich habe mal ein Erlebnis gemacht. Vous voyez, j'ai eu une expérience, mes expériences. Es war vor einigen Jahren. C'était il y a des années passées. Da wurde ich in Finnland an eine Predigerkonferenz En eingeladen. Finlande, j'ai été invité à une réunion de prédicateurs. Da waren alles Branham-Prediger. Et c'était tous des prédicateurs de Branham. Und alle haben gesagt, der Prophet hat gesagt, der Et Prophet tous hat ont fait que dire, quand ils sont passés devant, le prophète a dit, le prophète a dit. Le prophète a dit. Ich konnte es fast nicht mehr hören. Tu ne pouvais même plus entendre cela. Und ich habe einen Prediger gehört, Et j'ai entendu même un prédicateur der ging nicht mit der Bibel nach vorne, qui n'est même pas allé devant avec sa Bible. der ging mit einem Stapel Papier Il est allé devant avec une pile de papier, donc. und auf jedem Papier war ein Ausspruch Bruder Branham. Et sur chaque feuille, il y avait une expression de frère Branham. Der Prophet hat gesagt, der Prophet hat gesagt. Le prophète a dit, le prophète a dit, le prophète a dit. Aber das, was Bruder Branham tatsächlich gesagt hat, Mais ce que frère Branham avait réellement dit, das haben sie nicht erwähnt. ça, ils l'ont même pas mentionné. Ich möchte keinen Bruder verurteilen. Je ne veux juger aucun frère. Das liegt nicht an mir. Ce n'est pas mon devoir. Aber wir müssen begreifen, Mais nous devons comprendre
dass der Teufel sich aufmacht. que le diable est à l'œuvre. ete diabulu azali kati na kosala mosala Und genauso wie im Garten Eden. Pour de la même manière comme dans le jardin ete d'Éden. ndenge moko lokola na yelanga na yaladeni Das Reden Gottes in diesen Tagen nimmt und es verdreht. Prend le message de l'heure et le transforme. kokamata sango na ntango oyo mpe kobongola yango na ndenge na ye Aber preis dem Herrn. Mais loué soit le Seigneur. kasi nkolo akumisama Eva ist in diese Sache hineingeschlittert. Ève a glissé dans cette chose. ewa akotaki asilimukaki akoti na likambo oyo Adam war in diese Sache hineingeschlittert. Adam a glissé dans cette chose. adamu mpe akotaki na kati na likambo oyo Aber heute haben wir die Gnade. Mais aujourd'hui, nous avons la grâce kasi lelo toza na ngolu Durch den Geist Gottes. par l'Esprit de Dieu na nzela na molimo na nzambe Zu unterscheiden, was von Gott ist, was nicht von Gott ist. de discerner clairement ce qui vient de Dieu et ce qui ne vient pas de Dieu. ya kososo na polele oyo euti na nzambe te na oyo ezali kouta na nzambe Seht, warum sage ich das? Vous voyez pourquoi est-ce que je mentionne ces choses. bomoni mpona ezali kotanga koloba makambo oyo Und ich möchte es nochmal sagen. Et je voudrais encore le répéter. mpe nalingi ete nazongela yango lisusu Nicht um irgendeinen Bruder oder einen Mann oder einen Prediger zu verurteilen. Pas pour juger ou bien pour blesser quelqu'un ou bien un prédicateur. mpona kosambisa to kozokisa moto songolo to motei songolo te Aber ich möchte das in den Mittelpunkt stellen, Mais je voudrais mettre ça au centre. kasi nalingi kotia yango na katikati was Gott uns geschenkt hat. Ce que Dieu nous a accordé. oyo nzambe asili kopesa biso Und er hat uns den Weg gegeben. Et par cela, il nous a montré le chemin. mpe na nzela na yango asili kolakisa biso nzela Er hat uns die Wahrheit gegeben. Il nous a accordé la vérité. ye apesaki biso solo Er hat uns alles gegeben. Il nous a donné tout ce dont nous apesi avons biso besoin. nyonso toza yango bosenga Und warum sollen wir noch etwas anderes suchen? Et pourquoi est-ce que nous devons être en train de chercher quelque chose d'autre? po tokoki kozala katikati ya koluka eloko mosusu Nur um einfach etwas zu haben, um uns interessant zu machen? Pour peut-être seulement avoir quelque chose pour se rendre intéressant. po ete ntango mosusu ozwa mwa eloko moko po ete yo bima lokolo oleki basusu Seht, Gott ist heute noch genauso wirksam wie dazumal. Vous voyez, Dieu est aujourd'hui. Fais attention aujourd'hui comme il a fait autrefois. bomoni ete nzambe lelo Aujourd'hui, il agit comme il a agi autrefois. lelo ozali kosala ndenge asalaki kala Ich möchte dazu einige Bibelstellen lesen. Je voudrais pour cela lire quelques versets bibliques. Im 2. Thessaloniker Brief, Dans 2 na Thessaloniciens, mokanda ya mibale ya tesalonika Kapitel 2, chapitre 2, mokapo na mibale möchte ich Vers 13 lesen. je voudrais lire le verset 13. nalingi ete nakena molongo zomi na misato Wir aber sind verpflichtet, Gott für euch vom Herrn geliebte Brüder, Là. 2 Thessaloniciens, chapitre 2, verset 13. tesalonika ya mibale mokapo na mibale zomi na misato Pour nous, frères bien-aimés du Seigneur, mpona biso bandeko balingami ya nkolo nous devons à votre sujet tosengeli na likambo etali bino also allzeit Danke zu sagen, Jawohl. weil Gott euch von Anfang an zur Rettung erwählt hat, rendre continuellement grâce à Dieu kotonda ntango nyonso nzambe parce que Dieu vous a choisi dès le commencement po ete nzambe asili kopona bino uta ebandeli durch die vom Geist gewirkte Heiligung und durch den Glauben an die Wahrheit. pour le salut, mpona lobiko par la sanctification de l'esprit et par la foi en la vérité. na nzela na kobulisama na molimo mpe na nzela na kondima na kati na solo Seht, es geht genau um den Punkt. Vous voyez ici, il s'agit de ce point. tomoni awa likambo ezali oyo Durch die vom Geist gewirkte Heiligung. Par la sanctification que produit l'esprit na nzela na kobulisama oyo molimo azali kopesa Und durch den Glauben an die Wahrheit. et par la foi en la vérité. mpe na nzela na kondima na kati na solo Denn ich sage euch eines, Car je vous dis une chose, nayebisi bino likambo moko Gott überfordert uns nicht. Dieu ne nous oblige à rien. nzambe azali kotinda biso na makasi te mpona eloko moko Ich möchte ein Wort lesen aus dem Micha, Je voudrais lire une parole dans Michée, nalingi ete natanga lilobo moko na kati na mokanda na mika ein ganz, ganz gewaltiges Wort. une parole très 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 lilobo importante. moko na motuya koleka Micha Kapitel 6. Michée chapitre 6. mika mokapo na motoba Ich lese von Vers 6 bis Je lis à 8. partir du verset 6 jusqu'au verset 8. natangi kobanda molongo na motoba kino mwambe Womit soll ich vor den Herrn treten? Avec quoi me présenterai-je devant l'Éternel? na eloko nini nakoya kotema yango liboso na yawe Mich beugen vor dem Gott der Höhe. Pour m'humilier devant le Dieu très haut. mpona komikitisa liboso na nzambe aleki likolo Soll ich mit Brandopfertieren vor ihn Me treten? présenterai-je avec des holocaustes? ngai nakoya na mbeka ya kotumba
mit einjährigen Kälbern avec des veaux d'un an. na bana na ngombe ya mobu moko. hat der Herr wohlgefallen an Tausenden von Wittern L'Éternel agréera-t-il des milliers de béliers, Yahweh ye akondima bankoto na bankoto ya bameme, an Zehntausenden von Bächen Öls? des myriades de torrents d'huile? bankoto na bankoto ya mafuta ya mikele na mafuta. Oder soll ich meinen Erstgeborenen als Schuldopfer für mich Donnerai-je hinlegen? pour mes transgressions mon premier-né? Ngai nakopesa mpona masumu na nga bambeba na ngai mwana na nga botami liboso. Die Frucht meines Leibes als Sündopfer für mein Leben? Pour le péché de mon âme, le fruit de mes entrailles? Mpona lisumu ya elimu na ngai mbuma ya kati na ngai. Liebe Brüder und Schwestern, Bien-aimés frères et Bali sœurs, ngai bandeko bali mpe basi. hier ist eine ganze Aufzählung ici il y a toute une liste Awa molongo na makambo mazali. von Dingen, die sich der Micha da zurechtgelegt hat. de choses que Michée a reçues dans sa pensée. Makambo oyo mika azwaki na kati na likanisi na ye. An was hat Gott wohl Freude? En quoi est-ce que Dieu se réjouit? Nzambe asepelaka na likambo nini? Hat hier alttestamentliche Möglichkeiten aufgezählt. Ici, Michée a fait que citer des possibilités de l'Ancien Testament. Awa mika atangi obele makambo ekokaki kosalema na boyokani na kala. Und wir könnten diese Fragestellung ein bisschen Et modernisieren für unsere Zeit. nous pourrions un peu moderniser cette question que Michée a posée. Tokoki tuna mika tunaki kokomisa ngo lokola na ndenge ya lelo. Hat Gott wohl Freude, wenn ich ein Bibelseminar mache? Est-ce que cela plaît à Dieu que je visite une école de séminaire? Esolo yango ezali kosepelisa nzambe ete nakende kotala kelasi ya malongi. Hat Gott wohl Freude an diesem oder an jenem? Est-ce que Dieu se plaît à ce que l'un fait ou l'autre fait? Nzambe asepelaka na oyo moko azali kosala to mosusu azali kosala. Man könnte hier, ist modern, auch eine ganze Liste On pourrait aufzählen. ici citer des choses de notre époque et faire toute une liste. Kotanga lelo makambo ya ntango na biso mpe kosala molongo ebele kotanga ngo ebele. Aber es hört die Antwort. Mais maintenant, écoutez la réponse. Sika boyoke yano. Und bevor ich die lese, Et avant que je lise cette réponse, Mpe liboso ete natanga eyano oyo. möchte ich Hebräer Kapitel 13, Vers 8 erwähnen. je voudrais mentionner Hébreux 13, verset 8. Nalingi ete naloba likambo ete baebele zomi na misato molongo na mwambe. Jesus Christus ist derselbe gestern, heute und in alle Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et Yesu éternellement. Kristo ali ndenge moko lobi loleki lelo mpe seko na seko. Jesus Christus ist das Wort. Jésus-Christ est la parole. Yesu Kristo ajali liloba. Und das Wort war gestern, heute und in alle Et la parole Ewigkeit. était hier, elle est aujourd'hui et elle sera éternellement. Liloba azalaki lobi azali lelo mpe akozala seko na seko. Und jetzt gebe ich die Antwort. Et maintenant, je vous donne la réponse. Sasi nali kopesa bino eyano. In Vers 8. Au verset 8. Molongo na mwambe. Hat dir kundgetan, o Mensch. Il t'a fait connaître aux hommes. O moto ye asili koyebisa yo. Nicht wird dir kundtun. Toi, il va te faire connaître. Ye akoyebisa kolakisa yo te. Hat dir kundgetan, Non, il t'a fait E connaître asili koyebisa yo. was gut ist. ce qui est bien Oyo ezali malamu. Und was fordert der Herr anders von dir? et ce que l'Éternel demande de toi. Mpe oyo Yahweh azali kosenga kouta na yo. Als Gerechtigkeit zu üben, C'est que tu pratiques la justice, ezali ete yo osalela bosembo. dich der Liebe zu befleißigen que tu aimes la miséricorde Mpe olinga bosawa. und demütig zu wandeln vor deinem Gott. pour marcher humblement devant ton Dieu Mpona avec toi. kotambola na bosokemi nyonso liboso na nzambe na yo. Liebe Brüder und Schwestern, Bien-aimés frères et sœurs, Nali bandeko bali mpe basi. ich habe mir mal den Gedanken gemacht. Ich habe mir mal den Gedanken gemacht, j'ai fait cette pensée nakoloba likanisi oyo. diese Antwort hier zu modernisieren. de moderniser cette réponse du verset 8, Eyano ekopesa ngo lokola na ntango na leo molongo na mwambe. Aber es ist mir nicht gelungen. mais je n'ai pas réussi. Kasi nakoki te. Man kann diese Antwort nicht On ne modernisieren. peut pas ajuster cette réponse à notre époque. Tokoki te kozwa eyano ekopesa ngo lokola na ntango na biso. Gottes Wort kann man nicht La modernisieren. parole de Dieu ne peut pas être modernisée. liloba na nzambe yango ekoki kokomisama te lokola lelo. Und was steht hier geschrieben? Et qu'est-ce qui est écrit ici? eloko ekomami awa. Und was fordert der Herr anders von dir, als Gerechtigkeit zu üben? Qu'est-ce qu'il demande de toi? D'exercer, d'aimer la eloko miséricorde. nasengi koutala ezali kolinga mpe kosalela bosawa. So steht es in meiner Bibel. C'est ainsi que cela est écrit dans ma Bible. nde bongo ekomami na kati ya bibilia na ngai. Es gibt aber Übersetzungen. Il y a d'autres traductions. malimbole mosusu mazali. Zum Beispiel Luther und Zwingli und Par exemple, andere. Luther ou bien Zwingli ou bien d'autres lokola lute to tingili to mosusu. Die schreiben hier, qui écrivent ici bakokoma awa das Wort zu halten. de garder la parole. ya kobatela kobomba liloba.
das Wort zu halten. de garder la ya parole. kobomba kobatela liloba. Was müssen wir mehr tun, Qu'est-ce que nous devons faire d'autre eloko tosengeli kosala mosusu als dieses Wort zu halten? que de garder, de pratiquer cette parole? pele ya kobomba mpe kosalela liloba oyo. Das Zweite ist, La deuxième chose likambo ya mibale yango oyo dich der Liebe zu befleißigen. c'est d'être zélé dans l'amour. ezali ya kozala kati na kolinga. Und das ist ein ganz wichtiger Et Punkt. ça aussi, c'est un point très mpe important. oyo mpe ezali likambo moko ya motuya koleka. Im Volksmund ist das Wort Liebe so abgedroschen, Parmi les hommes, l'expression amour a tellement été transformée na kati na bato bolingo bato babongoli mingimingi na ndenge na bango. dass man nicht mehr weiß, was das hier bedeutet. de ce qu'on ne sait plus dans ce monde ce que c'est que l'amour. na tina te na mokili ya bato bayebi lisusu te eloko nini babengi bolingo. Seht, und Bruder Branham hat es schon in einer Predigt ganz klar gesagt. Et frère Branham l'a déjà dit une fois dans une prédication de manière très claire. ndeko wa masi alobaki yango mbala moko na kati na liteyo na lolenge na polele. Im Griechischen gibt es 3 Begriffe für das Wort Liebe. En grec, il y a 3 expressions pour le mot amour. na lokota na baela makambo mazali misato na likambo etali bolingo. Die Sprache spricht von Eros, La langue parle de Eros. lokota ekoloba mpo na eros. das ist die körperliche Liebe. Ça, c'est l'amour corporel. oyo ezali bolingo ya nzoto. Dann spricht die Sprache von der Filioliebe. Ensuite, cette langue parle de l'amour appelé l'amour philéo. ezali koloba mpo na bolingo babengi ya bolingo bato na bato bango na bango. Das ist Phileo. die zwischenmenschliche Liebe. Ça, c'est l'amour entre les hommes. oyo ezali bolingo oyo ezali katikati na bato bango na bango. Aber dann gibt es noch einen dritten Begriff. Mais il y a aussi une troisième expression. kasi lolenge ya koloba misato ezali lisusu. Und das ist die Agape-Liebe. Et ça, c'est l'amour agape. oyo ezali bolingo oyo ya nzambe. Agapao. Und diese Liebe hat nichts mit Mensch zu tun. Et cet amour n'a rien à voir avec les hommes. mpe bolingo oyo ezali na likambo te elongo na bato. Sondern hier geht es wirklich um die göttliche Mais Liebe. ici, il s'agit de l'amour qui vient de Dieu. awa likambo ezali ya bolingo oyo bowuti na nzambe. Schaut doch im Korintherbrief, Regardez dans l'épître aux Corinthiens, botala na mokanda etindemeli bakolinti. dieses ganz bekannte Kapitel, ce chapitre connu de tous. mokapo eyebani na bato banso. 1. Korinther Kapitel 13. 1 Corinthiens chapitre 13. bakolinti ya liboso mokapo na zomi na misato. Ich lese das einfach, weil es wichtig ist. Je lis cela simplement parce que c'est important. natangi yango kaka po ete eza motu ya koleka. Wenn ich den Zungensprache der Menschen und der Engel reden könnte, aber Das- die Liebe nicht besäße, Au verset 1. molongo na liboso. Quand je parlerai les langues des hommes et des anges, ntango nakoloba makota na bato mpe makota na banzelo et si je n'ai pas l'amour, mpe soko nazangi bolingo. und wenn ich das Gabe prophetische Rede besäße und alle Geheimnisse wüsste, je suis un airain qui résonne et une cymbale qui retentit. nazali motako ezali koyula mpe ngungulu ezali Et kosala quand makele. j'aurai le don de prophétiser, ntango nakona likambo na kosakola. bis wann ist es? zweite Vers. Anfang. Ja, genau da. Ja. So dass ich den Berg versetzen könnte, aber die Liebe, die mir fehlt, La so wäre ich nicht. science de tous les mystères et toute la connaissance, boyebi na mabomba mi nyonso mpe boyebi nyonso ndenge na ndenge. quand j'aurai même toute la foi jusqu'à transporter des montagnes, ata kola kozala kondima mpona komema bangomba nyonso. si je n'ai pas l'amour, je ne suis rien. soko nazangi bolingo nazali eloko te. Und wenn ich alle meine Habe den Armen und mein Leib dem Feuerhof Et quand je freigebe, distribuerai tous mes biens pour la nourriture des pauvres, ata kola kokabola biloko na nga nyonso lokola mpona bilenge babola. aber keine Liebe besäße, ich wäre ein Nichts. et que je n'avais pas l'amour, je serais rien. mpe soki nazangi bolingo nazali eloko mpamba. Seht, und jetzt kommt Vous voyez, maintenant suis. bomoni awa ezali kolanda boye. das Wesen der Liebe. Et ici, c'est la nature de l'amour. awa ezali nde lolenge ya bolingo. Die Liebe ist langmütig. L'amour est patient. bolingo bozali na bojeli. Die Liebe ist gütig. L'amour est plein de bonté. bolingo botondi na boboto. Die Liebe ist frei von Eifersucht. L'amour n'est point envieux. bolingo bolulaka biloko ya baninga te. Die Liebe prahlt nicht. L'amour ne se vante point. bolingo bomikumisaka te. Sie bläht sich nicht auf. Il ne s'enfle point d'orgueil. yango ezalaka te na lofundo. Man könnte weiterlesen. On pourrait continuer à lire. tokoki kokoma na koloba. Und jetzt kommt die Frage. Et maintenant suit la question. sika motuna yango elandi. Was wird hier beschrieben? Qu'est-ce qui est décrit ici? eloko nini ekomami awa.
Hier wird der Charakter Gottes beschrieben. Ici, les caractères de Dieu sont décrits. Awa lolenge nyonso la nzambe etalisami polele. Denn es steht im Wort geschrieben, Car il est écrit dans la parole. Ango ekomi na kati na liloba. und in der Schweiz kennen wir ein Lied. Et en Suisse, nous connaissons un cantique. Mpe kuna na Suisse toyebi loyembo moko. Wir singen das Lied Gott ist die Liebe. Nous chantons ce cantique. Dieu est amour. Tokoyemba loyembo ete nzambe azali bolingo. Seht, was hier geschrieben steht. Regardez ce qui est écrit ici. Botalo ekomami awa. Es sind die Eigenschaften Gottes. Ce sont les attributs de Dieu. Ezali nde misala ya nzambe. Denn kein Mensch ist friedfertig. Car aucun homme n'est pacifique. Po ete moto moko te azali moto azalaka moto na kimia. Aber Gott ist es. Mais Dieu est pacifique. Kasi nzambe azali mopesi kimia. Kein Mensch ist frei von Eifersucht. Aucun homme n'est sans jalousie. Moto moko te azali azangi zuwa. Aber Gott ist es. Mais Dieu l'est. Kasi nzambe azali yango. Wir können alles Nous lesen. pouvons continuer à lire tout. Koyeko koma na kotanga nyonso. Der Mensch ist nichts, was hier die. L'homme n'est rien de ce qui est écrit ici. Moto azali eloko te na manso bakomi awa. Aber Gott ist es. Mais Dieu est comme ça. Kasi nzambe azalaka boye. Seht, und jetzt kommt es doch darum. Et maintenant, il s'agit de ce que, Awa likambo ezali ya. Wenn Gott gesagt hat, si Dieu lui-même a dit, Soki nzambe ye moko alobi. lasst uns Menschen machen nach unserem faisons Bilde, l'homme à notre image. Tosala moto na lilingi na biso. dann wollte Gott ganz Alors, persönlich, Dieu voulait personnellement Boye nzambe alingaki ye moko penza penza. dass der Mensch die gleichen Eigenschaften, die gleichen que Charaktere hat. l'homme ait les mêmes caractères et les mêmes attributs que lui. Moto azala na lolenge na makambo ya ndenge moko na ye. Gott will doch, dass wir so werden wie Dieu er. veut que nous devenions comme il est. Nzambe alingi ete tokoma ndenge azali. Und darum steht hier schon im Alten Et c'est pour Testament, cette raison que déjà dans l'Ancien Testament, dans Michée, il est écrit Yango wana po yango nde na boka na kanamiki ese komamaki. dich der Liebe zu de befleißigen. t'exercer à l'amour. Ete yo salelaka bolingo. Wir können es nicht von uns Nous aus. ne pouvons pas aimer la miséricorde de nous-mêmes. Tokoki te na makoki na biso kolinga bosawa. Kein Mensch kann von sich aus so sein wie Gott. Aucun homme peut être de lui-même comme Dieu est. Moto moko te akoki na makoki na ye kozala ndenge nzambe azali. Aber es muss unsere Herzensnot Mais il sein. faut au moins que ce soit le désir et la détresse de notre corps. Amen. Kasi seke ete ezala posa makasi ya mitema na biso. Herr, lass mich so werden. Seigneur, laisse-moi devenir comme tu es. Amen. Kolo tika ete nakoma ndenge ozali. Sein wie du Je bist. veux être comme tu es. Nalingi kozala ndenge ozali. Und Gott will es tun. Et c'est Dieu qui veut le faire en toi. Sind wir Nzambe nde bereit? alingi kosala ngo kati na yo. La question est, sommes-nous d'accord? Likambo tuna ezali ete tondimi toyokani. Und darum heißt es hier schon im C'est Alten pour cette Testament, raison que cela est déjà écrit dans l'Ancien Testament. Nde mpo yango ese komamaki na boyokani na kala. dich der Liebe zu befleißigen. De t'exercer et aimer la vérité et la miséricorde. Ete yo linga bosawa. Das muss unser Gebet werden. Cela doit devenir notre requête, notre prière. Yango esengeli ekoma lisenga libondeli na biso. Herr, hilf mir, Seigneur, aide-moi Nkolo salisa ngai. dass ich deine Eigenschaften bekomme. que je puisse recevoir ta nature. Ete nayamba lolenge na yo. Und das Dritte, Et la troisième chose, Mpe likambo na misato. und demütig zu wandeln vor deinem Gott. alors nous sommes dans Michée, Boye toza na mokanda na de mika. marcher humblement avec ton Dieu. Ya kotambola na bosokemi nyonso elongo na nzambe na yo. Michée 6, verset 8. Mika motoba molongo na mwambe. Und das ist etwas ganz Wichtiges. Et ça, c'est quelque chose de très important. Yango ezali eloko moko na motuya koleka penza. Damit hat der Mensch immer am meisten Mühe. C'est avec justement ça que l'homme a des problèmes. Ezali na oyo likambo oyo nde moto aza na kokoso mingi. Wirklich demütig zu wandeln vor deinem Gott. De réellement marcher humblement avec son Dieu. Ya kotambola na bosolo na bosokemi elongo na nzambe na ye. Wisst ihr, was das Gegenstück von Demut ist? Vous savez ce que c'est que le contraire de l'humilité? Boyebi eloko babengi bokeseni ya boko mikitisa. Das Gegenstück ist Hochmut. Le contraire, c'est l'orgueil. Bokeseni na yango ezali lotundo. Und damit ist alles gesagt. Et avec cela, déjà, on a tout dit. Na yango nyonso ese elobami.
Gott will, dass wir uns unter sein Wort stellen. Dieu veut que nous puissions nous soumettre sous sa main puissante. Sous sa nzambe alingi parole. ete tomisokisa na se na boko na nguya na se na liloba na ye. Sobald wir uns über das Wort stellen, Dès que nous nous élevons au-dessus d'une écriture, ntango tozali komitombola likolo na likomisongolo lassen wir uns nicht mehr von Gott leiten, ce n'est plus Dieu qui nous conduit, ezali lisusu te nzambe kokamba biso sondern wir wollen Gott leiten. mais c'est nous qui voulons conduire Dieu. kasi biso nde tolingi kokamba nzambe. Und ihr mögt es vielleicht sagen, Et peut-être que nous dirions, beta mosusu tokoki koloba ja, was sagst du da? oui, mais qu'est-ce que tu dis là? eloko nini yo koloba wana. Aber ich sage euch, Mais je vous le dis, kasi nayebisi bino yango die religiöse Welt ist so antichristlich, le monde religieux est tellement antichrist. mokili na basambeli ezali motelemi na kristo koleka. und ich habe es mit diesen Augen selbst gelesen. Et avec ses propres yeux, moi-même j'ai lu mpe na misila nga moko na tangi Dass ein theologischer Wissenschaftler gesagt hat, qu'un scientifique théologien a dit, ete moyekoli ya nzambe songolo alobaki ein Doktor Pfarrer, c'est un docteur, pasteur, azalaki molakisi pasata songolo. Gott hat nicht den Menschen geschaffen, sondern der Mensch hat Gott geschaffen. ce n'est pas Dieu qui a créé l'homme, c'est l'homme qui a créé Dieu. nzambe te nde akeli moto moto nde akelaki nzambe. So etwas von Teuflischem. Quelque hat man chose nie de gelesen. de si diabolique, je ne l'ai jamais lu. eloko moko oyo bodiabulu koleka opena na tanga te. Aber was ist es? Mais qu'est-ce que c'est? yango nini Der Mensch stellt sich über das Wort. L'homme s'élève au-dessus des Écritures. moto azali komitombola kotelema likolo na makomi. Er zerreißt das ganze Wort und macht es auf seine eigene. Il déchire toute la Idee. parole apasoli liloba mobimba et la transforme comme lui il le veut. mpe abongo yango ndenge bene mposa na ye. Ich habe einen Freund gehabt, J'ai eu un ami nazalaki na moninga moko der war Prediger qui était prédicateur oyo azalaki motei und er wollte noch Pfarrer machen. et il voulait aussi visiter une école de prédicateurs. alingaki mpe akende kotala kelasi to ekolo moko ya baoyo esalaka batei. Und in der Schweiz ist es so, die Universität anerkennt eine Bibelschule. Et c'est comme ça que en Suisse, l'université doit reconnaître une école de séminaire. nde bongo na Suisse université esengeli koyeba kondima ekolo ya malongi. Er muss nur noch das Abschlussjahr machen an der Theologie. Donc il avait seulement besoin à l'école de théologie de faire le dernier examen pour le diplôme. azalaki na bosenge te na kati na ekolo to kelasi oyo asala momeka na sunga po ete azwa diploma na ye. Mir hat es wehgetan, Cela m'a fait mal au cœur. yango esalaki nga mpasi na motema aber ich konnte nichts machen. Mais je ne pouvais pas changer les choses. nakoki kobongola makambo te. Aber wisst ihr was? Mais vous savez quoi? boyebi nini Nach einem Vierteljahr kam er zu mir Après 4 mois, il est venu à moi nsima na sanza mini azongelaki ngai und hat gesagt, ich habe aufgehört. et il m'a dit j'ai arrêté. mpe alobi ete na tiki Mit der Begründung, Avec la raison, na ntina wenn man noch einen letzten Resten Glauben hat, wird der an der Theologie noch kaputt gemacht. ceux qui font cette école, s'ils ont encore un petit reste de foi, ce reste-là leur est ôté. oyo bazali kotanga kelasi oyo so baza na mokondima ata moke wana babotoli balongoli bango yango. Und wisst ihr warum? Et vous savez pourquoi? boyebi mpo na nini An der theologischen Fakultät À la faculté de théologie, na epai oyo batangaka makambo na batangaka nzambe ist das Hauptfach Bibelkritik. la matière principale, c'est la critique de la Bible. lileso na monene kati na bango ezali kotelemela to biblia kotoma biblia. Ja. Wisst ihr, warum ich das so Vous sage? savez pourquoi est-ce que je dis cela comme boye mpo ça? nazali koloba yango bongo Ich möchte euch damit nicht betrüben. Je ne veux pas vous l'attrister en disant cela. nalingi te kopesa bino makakati na koloba yango Aber ich möchte ganz klar zeigen, Mais je veux très clairement montrer kasi nalingi kolakisa polele na kobomba te den Unterschied zwischen Hochmut und la Demut. différence entre l'orgueil et l'humilité. bokeseni katikati na lofundo mpe komikitisa. Wir wollen nicht Gott Vorschriften Nous ne machen. voulons pas donner des prescriptions à Dieu. tolingi te kopesa mitindo songolo na nzambe. Wir wollen nicht Gott verändern. Nous ne voulons pas être en train de vouloir changer Dieu. tolingi te ete tozala katikati na kolinga kobongola nzambe. Wir wollen, dass Gott uns Nous verändert. voulons que Dieu nous change. tolingi ete nzambe abongola biso. Und darum steht hier schon im Alten Et c'est pour cette Testament, raison que déjà ici dans l'Ancien Testament, il est écrit yango na libela awa na boka na kalise komomaki und demütig zu wandeln vor deinem Gott. de marcher humblement avec ton ya Dieu. kotambola na bosoke minyonso elongo na nzambe na yo.
Lesen wir, was im 1. Petrus steht. Lisons ce qui est écrit dans 1 Pierre. to ntango ekomi na mokanda liboso ya petelo 1. Petrus, Kapitel 5, Dans 1 Pierre, le chapitre 5, na mokanda liboso ya petelo mokapo na mitano lese ich nur Vers 6 je lis seulement le verset 6 natangi kaka molongo na und motoba 7. et 7. mpe sambo. Demütigt euch also unter die gewaltige Hand Gottes, Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, bomikitisa mpo na yango na se na loboko na nguya na nzambe damit euch zu seiner Zeit erhöhe. afin qu'il vous élève en son temps nandiri convenable. ete ye atombola bino na ntango na ye. Liebe Brüder und Schwestern, Bien-aimés frères et sœurs, balingami bandeko babali mpe basi, diese Verheißung haben wir. nous possédons cette promesse. tosangoli tozali na elaka oyo. Ich komme wieder, um euch zu holen, Disant, je viens bientôt pour vous prendre près de moi, damit nakoloba auch ete ihr, nakoyakala mingi te mpo na kokamata bino elongo na ngai damit auch ihr dort seid, wo ich bin. pour que vous soyez là où je suis. po ete bozala esika nga nazali. Und diese Verheißung wird er erfüllen. Et cette promesse, il va lui-même l'accomplir. mpe elaka oyo ye moko akabokisa yango. Also ich lese es noch einmal. Alors je relis encore ce verset. po nazongeli kotanga so verese oyo. Demütigt euch also unter die gewaltige Hand Gottes, Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, oyo bomikitisa na se na loboko na nguya na nzambe damit euch zu seiner Zeit erhöht. afin qu'il vous élève au temps convenable. natiri ete atombola bino na ntango malamu. Wir können ihm keine Vorschriften Nous ne machen. pouvons pas lui donner des prescriptions. tokoki te kopesa mitindo to koyebisa makambo kosala. Komm jetzt in den nächsten 5 Minuten. Bon, que tu puisses accomplir cette promesse dans les 5 minutes qui suivent. o tika ete yo kokisela ko na minito mitano ezali kolanda. Oder komme mindestens bis morgen Abend. Ou bien je te donne du temps jusqu'à demain soir pour revenir. o napesi yo ntango kidolobi na pokwa po ete yo zonga. Niemand weiß weder Zeit noch Stunde. Personne ne connaît le jour ni l'heure. moto te ayebi mokolo to ngonga. Allein der Vater im Himmel. Seulement le Père au ciel. bobele tata kuna na lola. Aber seht, da ist das Gewaltige. Mais regardez ce qui est important ici. kasi botala oyo eza na motu ye awa. Zeit und Stunde wissen wir nicht. Nous connaissons ni le jour ni l'heure. toyebi ata ngonga te ata mokolo te. Aber wir kennen die Zeit, in der wir leben. Mais nous reconnaissons le temps dans lequel nous vivons. kasi tososoli ntango kati nango tozali kobika. Und das ist wieder, Et ça, c'est de nouveau. mit dem gehen Oh, wir ja. wieder zum Anfang zurück. Et à cela nous ramène au commencement. mpe yango ezali kozongisa biso na ebandeli. Wir dürfen nicht nur von der Endzeit Nous reden. n'avons pas le droit d'être seulement être en train de parler de la fin des temps. tozali kaka te na ndingisa ya koloba mpo na ntina ya koloba mpo na ntango na suka Wir suka na müssen ntango. begreifen, dass wir in der Endzeit sind. Nous devons comprendre, c'est vrai que nous sommes à la fin des temps. tosengeli kososola solo tozali na suka na bantango. Wir müssen begreifen, dass Gott einen Plan hat. Nous devons comprendre que Dieu, lui, il a un plan. amen. tosengeli kososola ete nzambe ye azali na mwango. Und wir müssen begreifen, Et nous devons comprendre mpe tosengeli kososola dass die Gemeinde Jesu Christi, que l'église de Jésus-Christ, ete eklise na yesu kristo, du und ich, toi et moi, yo na ngai, ein Teil dieser Erfüllung des Planes nous Gottes sommes sind. une partie de l'accomplissement de ce plan de Dieu. tozali enama ya bokokisami ya mwango na nzambe. Wenn wir das ein bisschen zusammenfassen, Si nous voulons un peu résumer cela ici, soko tolingi koloba ngo na bokuse awa. dann möchte ich doch auf den Punkt kommen. je voudrais venir encore à ce point rapidement. nalingi so nazongela na makambo oyo nokinoki. Das Wort, das Gott heute zu uns gesprochen La hat, parole que Dieu a prononcée ce soir liloba oyo nzambe asakoli Aujourd'hui. na pokwa oyo lelo oyo darf in uns nicht Wort bleiben. n'a pas le droit de rester en nous seulement parole. ezali na ndingisa te ete etikala kati na biso kaka liloba ya pamba, Sondern es muss in uns zu einem Ça göttlichen doit Werk en werden. nous devenir une œuvre que Dieu fait. esengeli na mitema na biso ekoma mosala oyo nzambe azali kosala. Und wie kann es in uns zu einem Et Werk comment est-ce werden? que cela pourra devenir une œuvre que Dieu fait lui-même en soi? ndengeli yango ekoki kokoma mosala oyo nzambe ye moko azali kosala kati na biso. Herr, En disant, Seigneur, nakoloba ete nkolo, ich muss abnehmen, je dois diminuer nasengeli kokita damit du in mir groß pour werden que kannst. en moi tu puisses grandir. po ete yo na kati na ngai okola. Alléluia. Und der Ausspruch von Et Paulus, l'expression aussi de Paul, mpe lolenge na koloba mpe ya polo,
wisst ihr nicht, dass ihr ein Tempel Ne savez-vous pas que vous êtes un temple de Dieu? bino boyebi te ete bozali tempelo ya nzambe. Gott will in uns wohnen. Dieu veut habiter en nous. Nzambe alingi asala biso ndako na ye. Will in seiner Gemeinde wohnen. Il veut habiter dans son église. Alingi ete asala eklese ya ndako na ye. Und die Gemeinde Gottes ist nicht da. Et l'église de Dieu n'est pas là. Eklese ya nzambe te ezali wana. Sie ist nicht in der Schweiz. Elle n'est pas en Suisse. Ezali na Suisse te. Sie ist überall dort, wo sein Wort geglaubt und Elle est angenommen wird. partout là où sa parole est crue et reçue. Ezali bisika nyonso liloba ne ndimami mpe eyambami. Und das muss uns groß werden. Et que cela devienne important pour chacun de Mpe nous. yango tika ete ekoma na motu ekoleka mpo na moko na moko na biso. Dann ist auch dieses Wort Gottes eine göttliche Realität. Alors cette parole de Dieu deviendra aussi pour vous une réalité divine. Boye liloba na nzambe yango ekokoma mpo na bino solo na nzambe. Ich will meine Gemeinde herausholen. Il a dit, j'appellerai mon église à sortir Alobaki ete nakobianga eklese na ngai ete ebima. Aus allen Völkern, Sprachen und de tous Nationen. les peuples, les langues et les nations. Uta bikolo mabota nyonso. Seht, zum Schluss möchte ich noch einen Gedanken sagen. Ouais, pour finir, je voudrais encore exprimer une pensée. Mpona kosukisa nalingi ete naloba likanisi moko. Ich habe hier eine deutsche Bibel. J'ai ici une Bible en allemand. Awa nazali na biblia moko na lokota Ich war schon in französischen Ländern, J'ai été déjà dans les pays français, nasi nakota bamboka ya dans les lokota ya pays lopoto russes, na bamboka ya russe in Finnland, dans les pays Italien. de la Finlande, en kuna Italie. bamboka na Finlande na Italie. Glaubt ihr, ich habe von jedem Land, von jeder Sprache eine Bibel? Croyez-vous que j'ai à la maison de chaque pays une Bible de ce pays? ondimi ete na ndako na ngai nazali na biblia ya lokota na lokota ya mboka nyonso oyo. Ich brauche hier sogar 2 Übersetzer. Ici, j'ai même besoin de 2 traducteurs. awa kutana na bosenga na balimboli babale. Aber es sind nur Äußerlichkeiten. Mais ce sont seulement des choses extérieures. kasi ezali kaka makambo na libanda. Was mir große Freude macht. Ce qui réjouit mon cœur, oyo ezali kosepelisa motema na ngai. Ich kann Deutsch sprechen c'est que je peux parler l'allemand nakoki koloba kiallemand und durch den Geist verbunden. et lié en esprit. mpe natingami na kati na molimo. Versteht es jeder in seiner eigenen Chacun Sprache. comprend cela dans sa langue maternelle. moko na bango azali na lokota ya mboka na bango. Es ist der Geist Gottes. C'est l'esprit de Dieu. azali nde molimo na nzambe. Er will seine Gemeinde herausrufen. Il veut appeler son église à sortir. alingi kobianga eklese ete abima. Und das tut er in diesen Et il Tagen. le fait dans ces jours. mpe azali kosala yango na mikolo oyo. Möge der Herr uns Gnade Que schenken. le Seigneur puisse nous accorder à chacun sa grâce. tika ete kolapesa ngolu na ye na moko na biso. Möge er uns Kraft und Mut Et qu'il puisse geben, nous accorder la force et le courage mpe apesa bokasi mpe bompikiliki sein geoffenbartes Wort in unseren Herzen zu tragen. à porter sa parole révélée dans nos cœurs. mpona komema liloba na ye lifungolami na mitema na biso. Dann haben wir 100%ig die Sicherheit. Alors nous avons à 100% la certitude. wana mokama likolo na mokama tozali na bompenja. Nicht, weil ich es sage, Pas parce que je le dis, ezali te mpo ete ngai nalobi. weil der Herr es sagt. mais parce que le Seigneur le dit. ezali mpo ete nkolo alobi yango. Sein Wort wird in uns zu einem Werk. Sa parole deviendra en nous son œuvre. liloba na ye kokóma na mitema na biso mosala na ye. Der Herr segne uns alle. Que le Seigneur nous bénisse tous. tika ete nkolo apambola biso. Amen. Amen. Bevor ich die Versammlung unserem Avant Bruder que je gebe, remets la réunion à notre frère, liboso ete nazongisa bokambami ya mongo ya ndeko na biso. möchte ich noch kurz mit euch je beten. voudrais encore qu'on prie ensemble. nalingi ete elongo tobondela. Wir stehen dazu Nous nous auf. levons pour le faire. tokoki kotelema mpona kosala yango. Treuer Vater im Himmel, Père céleste au ciel, tata na lola wir danken dir für diese Stunde, nous te remercions pour cette heure totondi yo mpona ngonga oyo. in der wir jetzt unter deinem Worte stehen. dans laquelle nous nous tenons sous ta parole. na kati yango totelemi na se na liloba na yo. Herr, wir danken dir, Seigneur, nous te remercions nkolo totondi yo. dass du zu uns gesprochen de ce hast, que tu as parlé avec nous natili ete yo sololi elongo na biso. durch dein geoffenbartes Wort. par ta parole révélée. na nzela ya liloba lo lifungulami polele. Herr, und wir bitten dich Et jetzt, Seigneur, nous te demandons mpe maintenant nkolo tosengi osasa yipi. du mögest diese Worte in unseren Herzen bewegen. que tu puisses remuer ces paroles dans nos cœurs, natili ete yo opesa bomoi na liloba na mitema na biso. damit sie ausrichten können, wozu du sie pour gesandt qu'elles hast. puissent produire les choses pour lesquelles tu l'as envoyé. po ete yango epesa mosala to ebota mbuma mpo na yango yo otindeli yango.
Herr, ich bitte dich, Seigneur, je te demande, nkolo nasengi yo segne meine Brüder und meine Schwestern bénis hier mes am Ort. frères et mes sœurs ici dans cet endroit. pambola bandeko na ngai babali mpe basi na esika oyo Segne alle dienenden Brüder. Bénis tous les frères dans le ministère. pambola bandeko nyonso kata misala na botei Segne deine gesamt anbetende Bénis Gemeinde tout ton peuple dans l'adoration. pambola liboto na mobimba kata na bokumbameli yo im Osten, im Westen, im À Norden l'est, und im à Süden. l'ouest, au nord et au sud. kuna na eloli na monyele mpe na se na likolo Und wir danken dir Et dafür nous te remercions pour cela. mpe totondi yo mpo na yango und geben dir die Et Ehre. nous donnons à toi seul l'honneur. mpe na yo moko topesi nkembo Im Namen Jesu Christi. Dans le nom de Jésus-Christ. na nkombo na yesu kristo Halleluja. Alléluia. alleluya Amen. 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 Nous avons goûté ce plat, touti kolia bilei oyo mais c'était déjà un grand repas. kasi ezalaki bilei moko ya monene Demain, nous allons nous réunir lobi tokosangana tokoyangana au stade Tata na Raphaël libanda ya ndembo oyo babengi tata rafael à 16h. na ngonga ya minei ya pokwa Cela veut dire que nous devons être là à temps elingi koloba ete tosengeli kozala wana liboso na ngonga oyo pour que le frère ait suffisamment de temps de parler. po ete ndeko azala na ntango mingi mpona koloba Vous avez compris que vraiment il a besoin de parler. bososoli ete azali mpenza na bosenga ye ya koloba Malheureusement, on ne saura pas atteindre tout le monde. kasi na mawa mingi tokokoka te kozwa bato banso Faites ce que vous pouvez. bosala oyo bokoki Communiquez à ceux que vous pouvez rencontrer. oyebisa na baye bokoki kokutana na bango Demandez-leur d'être à temps. bosenga bango ete bazala na ntango malamu De sorte que au plus tard à 16h30, je pense, il peut commencer. nsima na ngonga na mine ya tuku misato ya S'il commence à 16h30 abanda na ngonga ya mine na tuku miniti tuku et misato que ça peut aller peut-être jusqu'à 18h30, ntango soki okende kino na ngonga ya motoba na miniti il tuku aura misato 2 heures. ngonga mibale Je pense que ça sera assez pour qu'il puisse nous communiquer ce que le Seigneur a mis sur son cœur. nakanisi ete yango ekokoka po ete apesa biso oyo nkolo atia na motema na ye Donc nous aurons la réunion demain lobi tokozala na liyangani et encore une autre réunion le mardi. mpe liyangani mosusu poso ezali koya na mokolo ya misala mibale Jusque-là, c'est ce qui est convenu.